Bonjour, élégance livrée d'or. Serge Star Lutumba, Eliane Njimba. Oui. Oui. C'est bon. Ah, c'est bon. Je suis déjà là. Bonjour Nancy Kunga. Bonjour Chantal Kitamba. Bonjour, on appelle Bambote. Merci beaucoup Kasi Lupunga. Bonjour la famille. Tokotia. Voilà. Bon dimanche, j'ai ton poi. Bon dimanche à toi. Bonjour la famille. Et Nzambe Langaye. Guylain Kola, bonjour. Bonjour. Liliane de Bruges, bonjour. Namukumba René, bonjour. Bon dimanche, Blondine Ndingwa. Samantha veut participer à ma vidéo. Samantha, c'est qui même? Samantha, tu es qui? Tu veux participer à ma vidéo? Je te connais pas. Bon dimanche Samantha. Bon dimanche, je veux ta demande, mais il y a un numéro de téléphone. Il y a un numéro, hein, tu voulais intervenir. Samantha, Samantha 007 0033 7 51 52 78 75 0033 7
51 52 78 75. Mag Mongala, bonjour. Sandra Kabedi, bon dimanche à toi. La famille, bon mon titre, hein, on va développer. Na tebino titre wana, on va développer ensemble avec vous. Avant boke ba terrain, avant boke ba foire, avant boke ba festival, on va développer. Chacha Odia, gros bisous. Bon abandon en plus à bambote. Merci beaucoup Sandra Kabedi, gros bisous à toi. Bon dimanche à tout le monde là où vous allez. Freddy Batidi, bonjour. Ah, privé, d'accord. Ok, ma belle Samantha, na privé. En tout cas, je remercie. Vous avez vu hier, il y avait la page L'amour du Congo. Na mariage coutumier, en Dekonabiso, gloire de Dieu. Vous avez l'habitude de la voir souvent dans mes lives. Pour vous dire que, des fois, les réseaux sociaux, ce n'est pas seulement fait pour être en guerre. Réseaux sociaux, t'as créé peu d'amitié, t'as créé peu de ma connaissance, mon co, ils ont apporté un plus. Un plus, on est à Kaka niveau en bon côté. Hier, vous m'avez vu avec Mathieu Misamou. On est parti répondre à l'invitation. Il y a abonné Nabiso à ses plans à l'amour du Congo, à ses plans à Mama Congo. Donc, hier, j'étais dans son mariage coutumier. Franchement, on était bien reçus. Merci beaucoup à la famille de gloire de Dieu. Merci à son mari, qui est devenu maintenant son mari, puisque Batikala Kina Nyongote, tout a été donné. Ce n'était pas le fiançailles, c'était vraiment le mariage coutumier, là où la famille de l'homme remet tout à la famille de la femme. Ma tata moi si ba sepela ki, ba papa le ki ba sepeli, maman a sepeli, papa a sepeli, biso pe ba invité, on était bien, il y avait 2 tonnes de nourriture, il y avait à boisson à gogo, parce que beaucoup de gens des fois ils font des dépenses énormes na ba fiançailles. Alors que fiançailles, voilà. Mais hier, vraiment, franchement, c'était trop classe. On était bien reçus. Je pouvais pas m'asseoir. N'a bimaneti. Oh, invité mon konde nini n'habite. Il faut l'amour du Congo. Et téléma. Et filmé. Et zoba image. Bon, mon engana téléma ki. Bon, mon aki. Mathieu Misama téléma ki. Mathieu Misama za parmi ba combattant, ba combat ya l'amour du Congo. Voilà, c'est pour ça que vous le voyez toujours à côté de Mama Congo. Ce qui, ba tout de ti ba. Oh Renada ça, oh bébé, bon, oh bande de Lili Kasongo, oh Betty Kapaya, oh bébé, l'amour du Congo est là pour vous. On n'est pas là seulement pour se faire des ennemis, on est là aussi pour se faire des amis, on est là aussi pour créer une famille. Batumsusu babotama bana ba ma famille te ou famille deseva bango, donc vous savez. Kokipe ko créer pe famille na batu ya libanda peu importe ma baisse okezali et si quand ma baisse ali bola mon pe ezalaka. Voilà, hier merci à toi gloire de Dieu de nous avoir invité. Merci na maman na yo, merci na groupe ya ya ba association ya maman au bazala ki wana. Vraiment on était bien reçu. Voilà, merci. Malheureusement on devait partir tôt parce que le lot dimanche hein bisoneti ba lobby to répondre à ma misala. Voilà, donc mais le peu de temps qu'on a passé ensemble, c'était vraiment waouh, magnifique. Donc, pour la bande de Ko Bongi Bo intervenir, merci Nandeko à Tilinga 200 étoiles. Je viens juste de le voir. Comment combo Ndeko? Parce qu'elle est quittée tellement bas, on a monité. On me reproche souvent que Mama Congo a soit 4 ans et belé pour nous remercier. Bato Bati la Keba étoile. Vraiment, vous veuillez m'excuser parce que des fois, Nata la rade gauche à droite. Merci Nandeko 200 étoiles. De quoi tu l'inga comme l'anga les sous na c'est pour na mona na remercier vraiment na comme na téléphone ouvert en tout cas bandeko bon numéro. Merci beaucoup mon pépé Lukoki. Si je au bandeko nanga belé bobunda na nango na bandako lelo pe na pesi bino occasion soki bobengi na koloba mukie bino bolobie belé soki bobenga te na lobe belé bino bo commenter be na loba e belé bino pe bo commenter belé. Si je au bandeko surtout na bibali na biso nyoso basi tout le monde est passé par là. Le photo souki sa yango tout le monde est passé par là. Bonjour Kisita Mayukula, Kisita Mayukula, bonjour. Bon na banda siko na ebangeli na bani opesa bambote na nga na leader de Mama Congo. Leader de Mama Congo babi vedi blonde guest leader de Mama Congo si to zone ki na téléphone wana fenda moi. Moi, ndambo ya servo ya Mama Congo et Fanda Awana, leader de Mama Congo, blonde guest. Gros bisous à toi, merci. Fi Beni Beni, gros bisous na Yessi Kozali. Pacho Matobo, gros bisous Yessi Kozali. Bande Konyo Sotou, Kalunga Bisimbi, fille de promesse.
Bande konyon sotou Fatima Fatima, bande konyon sotou Obolanda Mama Kongo, Guilain Kola, gros bisous à toi mon frère et bon courage à toi ici Kozali, Babi DJ Garcia à partir à London, gros bisous à toi, yado Peti ma milliardaire, maman le pan ou la Belgique ici Kozali, yama ba gros bisous na yo, Didine Mawete, bon gros bisous à toi. Eh, donc Titi Kwe, bon dimanche à toi, merci na présence no awa, merci à Laure Gisèle Kifoufou pour na 200 étoiles, Laure Gisèle Kifoufou, merci beaucoup, donc merci beaucoup, na moni matcha comme elle dit so Fatima Zesul, na pe sou mbote na moni komo na yo e pa ya nani, Mais Titi, quoi, tu dis menteuse, parle en français, Nordi, oh, tu dis de gros mots déjà, on est dimanche, hein. On est dimanche, Titi, quoi, je sais pas qui tu es. On est dimanche, tu viens de dire aux gens de Nordi Nambok. Nordi Namouk, ce qui Namouk, wana, ils insultent l'arabe, hein. Voilà, on va enlever ce monsieur, voilà, tout bloqué. Parce que heureusement que là, Nakoti n'a pas, je n'ai pas, donc j'ai la facilité de bloquer les gens. Merci pour les j'aime et les trucs. Bon, si j'ai l'abus au bandeko, on va parler un peu de ex. Tu peux taper ma solo ba ex. Tu peux taper ma solo ba ex. Tu peux taper ma solo ya bato ba kenoluka ba ex abaninga. Tu peux taper ma solo ya ba camarade ba bimana ba ex abaninga. Tu peux taper ma solo ya ba ennemi o ba luka ba ex abaninga. Tu peux taper ma solo ya ba camarade o ba zaka ba camarade ya bambanda na biso. Voilà. On va englober un peu tout. Parce que tout le monde mon koboy, chacun doit se protéger. Bah tout ce balobaka, ennemi nanga zé ennemi à mama Congo té, ennemi à mama Congo zé ennemi nanga té. Oui, tu peux réfléchir comme ça que ennemi na yo zé ennemi nanga té. On est des copines. Yo komi camarade yambanda nanga ou osa camarade yambanda nanga. Olingi nga pena solution denge nini. Eh, parce que tant yo za camarade nanga vous avez des camarades en banananga. Autant bien vous comme qui banana bino, nga italinga te. Mais yom toza na katikati, au komi danger pour nanga na banananga. Parce que yo tan koyananga obetanga li solo en banananga. Tant que mon en banananga obet en banananga li solo nanga. Oza na facilité ko sala biso mabe. Poko koya pa nanga em sou banananga nga na mbongo te, banananga asuduya yo apesa mbongo belé, apesa moi poison que nous kotila mama Congo. Donc bino obonga ko pone kanté. Dans la vie, on peut pas être tiède. Na vie ou aux ans à gauche ou aux ans à droite au cause à l'humilité on a naïbité on a y naïbité Fayoulou ou Fatu Béton te ou Fayoulou ou Fatu Béton au coquille au bateau bon à bon ami balé au ya sa la carabé dans la vie ou au poni Nzambe ou au poni Satan lilika songo de mama Congo ou au poni Nzambe au poni Satan si ko babino bato boke no lukape ba ex abatu ne chose ennemi nanga. Nga la tiki na nga mobali moko, uto chika na mobali moko, oke kolukai. Okanisi emso eke swanga. E swanga ndeni poto za binemi. Eloko eswa ka biso, memba kamarado bozo amibali na biso. Eloko eswa ka yateke, o mobali ndeti ngai. Hmm? Kamaradi moko azwa ex na nga. Akanisi siko ke difet kazwa ki ex eswinga. Eswinga te po ex wana pesa nge loko te. Asombe lange loko te. Ata velo ba tia mwamba asombe langa te. Ata string a 1,50€ na marché a sarcelle asombe langa te. Ata ba course ya Aldi ya pamba ya mwen ya Aldi na epok wana Aldi za ki nango mwen cher. Na zwa te. Atoni se langa kadite. Eloko eswa ka eza ke tozala ki ami. Na ka emtout na micho wana oporte langa koutou 1+ omo bal wana pesa nga te. Sko tan yo komi o le kin zela moko boye yo kasa ke kulo ke kuta boner. Po bi bo kasa em soso boke zo ba ex abaninga ke o kuta boner. Eza merde. O kuta boner te. Po mwa si nyo sa kangama ke sika boner eza. Ata mo bala boye. Boye bi ke vre li bale zaka mwa si muta boye. Eh bandeko. Vre li bale zaka mwa si muta boya. Po mo bali soki aboye soki mwa sa zaka na bolingo. O nga si na mwona kuple moke kabwana. Me mwa sa zo kontine ko bota bana ya mo bali wana. Mo bali akepa bali. Mwa sa chika liye moko. Me kom na mutu na ya beke na ko bota bana na nga tata tata te. Azonga kaka ko bota bana kuna. Batuba se kaka ye me mute sa bala na ye te. Eza desir na ye. Me mwa si soka che stop stop. Mo bali akoko bolo lelo ena zonge liyo. 6 mois après Zongelio, 2 ans après Zongelio, a tout au moins pembeni. Ni bal baboya raté, ba pemi sakande,
Eh, mi bal ba pe misa, mais moi si penza a boyaka. Moi so koko zongi lopo emso komme gouverneur, emso komme ministre. Mais so kozaka na musala oya tika wana, a zongi lote. O a tika koka na kwe mo kozo bete échafaudage. Moi so a zongi lote. O, a moi kazo a mouta pousse ou pas zongi la mouta échafaudage. Mais so kazo na e mouta électricien, a zongi lote. So kazo mouta batima, a zongi lote. Vous comprenez la famille, voilà. Si vous avez un abattu, vous allez s'afficher dans l'ex, il y a un ennemi. Vous avez un ennemi, vous allez suivre. Pour vous avez un ennemi, vous n'avez pas un ex. Si vous avez un camarade de quelqu'un, peut-être que soit. Eh, pour camarade de soi, ka, pour obébisi amitié pour na moubali, obébisi amitié pour na moisi, et koko soit, pour kachate ke moutou, yo bibi na moisi a camarade na yo, okalisi camarade no azo lela, azo bundisa yo, na libanda, pour azana souci a moisi wana te, a mon niveau bozaki na amitié, emsou na amitié wana koka obenga yo, ke no chikanga voiture e koufia kozwanga, ou woyaka kozwaye, a otala ba détail wana nyo sotou, hein, oyo bomi, vous comprenez, on t'a pas détecté de ce bomi. Donc, téléphone ouvert la famille, Mathieu Misamou, bandeko, on est supposé dans le numéro à Mama Kongo 0033, Bokoma, Betty Kapaya, Bokoma numéro, to épinglé, baninga ba intervenir. Ndeko nangai, soki camarade na yo, azamba camarade yambanda na yo, boa kisa. Et commis danger. Attends, soki osa camarade, moni camarade alobake, ennemi na ze ennemi na ngate, bwa ki sa camarade wana. Voilà. Po ba biso o tozwa ba problème parce que o mona camarade mora za na katikati, azo kotoye yo, azo kotoye na mbanda na yo. Boko zo na ba problème à tout moment. Eh. Boko zo ba problème à tout moment. Siko yo kaniso sali bez po s'afficher na ex ya muninga, o sali bez te sopi. Et sopi, na zifo koye baka. Ba bez moussou soupeza, yo za di anam libala. Mago za chroniqueuse. Pourtant, bête anion soue, ezui. Mago za chroniqueuse, mais obochi, ozana mobali. Mais yo zo kene ko s'affiche na ex ya, na ex ya, ya inemi na yo. Mais sopi nde yo. Dlobo kasama kamsou bosa la kepe sa batou passe. Omani so ozana ennemi. Fwe be loko ni noko bete ennemi wana pou se ennemi passe. Ba bete ke ennemi na mobali te na mwasi te. Non! Non! Po lobo ozwane mobali moussousou, lobo ozwa mwasi moussousou. Ba bete ka moutou la likambo etali ye moko na vi na ye. Oye koko, omani loke sa la moutou passe na vi. Ezali mama, papa, na bana. Na moutou ye moko. Ningo koko beta ngala mobali lobi msusu na zuna ngala mobali msusu. O kune komi le passé. Vous ridiculisez pour rien. Bwa ba fi mokwa ba zo ba ba basse classe. Bino mtu bozo baby sa réseaux sociaux. Bino mtu bozo baby sa. Bozo baby sa. Bato ba ana poto. Ngala comprendre te comment bato ba ana poto de fa les gens réfléchissent pas. Bolo ba ke oui mama kongo oye za ba bêtise. Eya ba bêtise te. Ba fi ya bwe fou kwa kwa kotakle bango parce que bozo bele ki trop. Vous avez qui trop, même babez, on fait à peine un niveau. Hein? Allô, bonjour. Oui, allô, bonjour, Maman Congo. Bonjour, Ndekonanga. Nazi, Maman Congo, nous avons intervenu en Kiev. On a dit, voilà. Au moins, on a eu une phase qui est globale, on a eu une phase qui est globale. On a eu une phase qui est globale. Quand on a dit, Maman, tu es en général. Maman, on a dit, Ndekonanga. Au moins, le titre, hein? Toke na image o tomoni, po bisou toa kolobe pe image na réseaux sociaux. To lobe la batu tout, o ba salango. Soko ebi moutou a salango, o reproche pe moutou ana, parce que za bouzoba. Po makamsou bisou pe tomona te, me bino bato bolandara biso, bo monaka. Eh, même nande ko tangi kombo, po awa bo tanga ba kombo. Eh, tout est permis. Nande ko bo ebi ke ba salakango, ou ba salango, eza inutile, eza bouzoba. Dans la vie. Parce que, tu vas croquer au koufa. Un tout malade, mon quoi, zala, qu'on a, bah, bisous, t'as le cana, bah, erreur, moussous, t'as la vengeance, mon quoi, y'a moi, tu vas qu'à côté, à batouke. Moi, ils sont au sel, l'eau, comme, on se rend compte, qu'ils a ma bé. Faut à côté, y'a moi, baninga, pour baninga, bah, les kawanate. Pour son malade, moi, zana, bien, tu bosses au panier. Attends, qu'en d'acquitter, mais, image, gars, bah, tu vas moni. Pour qu'on l'a ta moni, débat, ensemble. A comme ça, bah, on couple, hein. Landa soto lo koto lando mama. C'était juste pour n'abake. Le bel agnonso. Ils sont au tel mais la gloire. Je vais te dire pour moi, c'est que pour les alliés. Mais au nom de moi, on y a ce soir, ma mère qui est d'Escarma, l'animal, moi, ça n'a pas de vivre. Aïe, baba, ex-adore, à combien de trois cas, c'est ça qu'à ce point, il y a une bien émission, et qui s'est pas bien émission, et qui s'est pas. Donc, ils ont la maladie, dire maman. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci.
Ndeko na biso alobi ya bandeko msupi ba yamba bande ba ex bandeko. Me bandeko langa, omoni obino bosala na réseaux sociaux wana, bo détruire nde ba vie na bino. Eh, bo détruire nde ba vie. Po ba vie msupi bino bosala ngona kuku, na poisa pardon, eza bandeko basala ngona kuku. Eza mawe, eza regretable, so ki malade ba tutu ba kufi. Bandeko, biso na boje, na ba moma moko beto, zaki na manque ya experience, na manque ya sagesse. Bwe biso kande leki, moutou passe leki, moutou tinda ga moutou na makamu moko bwe. Oyo, yomba bi la nuit porte conseil. Yomba bi ke so koza na blessure moko bwe. Kozoa décision na kacha blessure te, kozoa décision na sa kanda te, zela nan o maîtrise kanda na o bandeko. Ba biso oyo, tomona ba kamarade ba bimala ba mibali na biso. Ba kamarade ba bimala ba ex na biso. Na kanda wana yo poko zui. Po yo ksa ba ngon pe passe. Po la sa ba ngon de salaka. Me tan yo ko zui. Ba fandi so ba bi mama. So kuna malade zalaki. Nde yo po zui. So kuna koufe zalaki. Nde yo po koufi yo. Chiki mba nan yo. So pe kuna poise zalaki. Nde yo zui. So ba tu ba ozo ya yo. Se ke ba omono danje. Chika ba ngon. Na vi bo chika makambo wana la fami. Bozo bebi sa ba reputation na bino. Ba gero bo sa na rezo sosyo. Le rezo sosyo ne pa in vi. Is not in se. Allo bonjour. Non. Allô, bonjour, bon dimanche. Allô? Oui, bonjour, ma Ndokolanga. Okika ko baisse moi volume si ko zo landanga wana, hein? Baisse ka moi, ok. Eh, poto lando bien awa. Mama, comment bonjour? Bonjour, ma soeur. Nana, il est intervenir na makambo et zo le kana. Et za histoire moko est très important. Omoni ma bébé za na biso moko basi. Pona ni na zo ba ndengo wana, tango yo yebi ke mobali wana. Aza mobali ya entel. Avant to reproche. Mama, na mama, na ba famille na bi, bol ba pima ba famille, eh. Ba camarade ba kenosa ki camarade na ba mbanda baninga. Tout ça là c'est dem, tout ça là c'est très dangereux. To lo belanyo so, eh. Za très dangereux mama Congo. Pourquoi toujours reprocher na mpe mibali? Mobali so to yebi ke. Moi si wana oyo za na ye. Azagi camarade ya ex. Mobali mtawe ko telemela. Ako peksana nou kamarade wana ko baneta la yo banale loko na ngou mono suswa wate. Pona ni mobali azo tika chan libre. Yako kamata kondima kamarade ya ex na ye ake nou koma kamarade ya mwansi ya zanti. Donc ozo mwana mwaza lanka desordre. Donc biloko mwaka ndeng wana eza biloko tozo mwana na generalize yote mama basi ya rezo sosyo tozo mwana mwa mingi mwansi swa zana mobali nena bimina rezo sosyo te ba makiyaji ne ba sala kwa wana ba perikwa nstu ame mwana bimi kitoko ye kaka ye net kaka ye nani mwano komone mwana biso komone nani Karine Mokonzi. Karine Mokonzi azoza mobali. Mobali yo aza kuafishe na ye, azalaki na mwasi na ye mususu. Tolo baka verite. Azalaki na mwasi na ye mususu. Mwasi na ye wana mususu wana kuna kamarade. Bo ye moko Karine, azoye batika aza na danje na libalo ya aza na mwana. Pe ye azo ni mwana. Pe mamana kopwande te, mwabala mwaza azalaki mwabala kamarade. Ne mwaba mimelaki makambo, oya mwasi wana kuna baka kwa ye msake, ye mwilo kwa mer chef. Mais je vais te dire que la même personne ne peut pas faire que pas naïe, mon carré. Parce que ma personne m'a kamouka, ka wa n'est pas naïe, parce que le nango n'est pas naïe. Maman, tu comprends, t'es. Mobalo, maman, t'es. La position des enfants. A raison, il a qu'à moi, c'est un bousso. En tout cas, de bon, je sais, maman, elle a qui toque et corrigé, n'a pas, mais non, on bat à réseaux sociaux. Surtout, parce qu'il y a réseaux sociaux, tant qu'il y a une bandate. Basa rezo sosyo baza makamwana mingi. Ata mama paradina bino wana pe. Yepe libala wana ya zana ngu. Eske se libala na ye. Yepe makamarado bazo zwaka. Adi misela kakini nulubaga na bangu. Eka basa rezo sosyo mdo utaba desordre. Zwa si sabisho sutu batinyo sutu. Valer. Valer na biso ba kongolez osi na basa rezo sosyo. So kita bito tanga koma babasi. Basa ngu nyo sutu rezo sosyo. Bazo salaka makele na kata ba rezo sosyo. Bazo ni bali ya bato. Na ba ex na bango. Bazo si nga ba ex na bango. Bako ba kamarada ba ex makomi. Basi na bango. Bo change. Bon changer, n'attendez deux personnes, maman Paradina, na Karine. Maman, on a compris de te. Maman, ok. Bisous, tu l'as dit. Tu l'as dit. Mais tu as dit, bisous, tu l'as dit. Bisous, tu l'as dit. 24, tu n'as pas une chose, tu l'as dit. Mais ni une chose, tu l'as dit, tu y es bien. Et là, on a dit, on va se faire des réseaux sociaux pour changer. Basi, mi balo, ba télé, mais à ma casse, on va pourrir les réseaux sociaux, on a dit, maman Paradis, na Karine Mokonzi. Boti kaba mama tranquille. Réputation na biso izo beba likola basi wana. Bazo beni sa réputation abasi a réseaux sociaux. Bati ka yango.
ce qui m'a coïncidé au cabaret, que nous sommes soutenus dans les réseaux sociaux, mais tu as un conseil. Bah, il y en a qui sont dans un conseil, dans Bino. Ils ont un côté politique, ils ont un côté social. Nous sommes malades dans Bino, maman. Donc, c'est l'exemple. Bah, c'est ça, ma cambo bien. Maman, Bandeko, maman a bu son téléphone, hein, à l'obi ma kamboya bien, mais a tite linga tante. Peut-être yazo yo, ngana oyo ke yazo kangate. Maman, awa wa ma kamto loba, na ebi te so ki maman paradis, pour ngana ebi trésor abitou. Na ebi te so maman paradis, a za ki kamarade ya ex ya moi sa ya trésor, nandimite. Nandimite po, maman paradis a za ki hors sujet ya vie ya trésor, ba koutani ba lingani. Est-ce y a 13 ans, na maman paradis a rien à voir. Na yebite soki mobali oyo bazana Karine lelo, soki Karine na yebaki basi na yemi susu. Wana na yebite. Mais ya maman paradis, maman na koko témoigné. Peut-être yo oyebite. Hein, maman na biso wuti na téléphone. Est-ce y a 13 ans, na Chantal, ba yebanite, maman. Liba la kote kounese koufaki, nde komosa zoki mobali célibataire na studio na ye. Azwa ki mwasi mobali célibataire. Azwa ki mobali célibataire, mobali sa kabwana ki na mama bana na ye, a se retrouve ye moko. Se di mobali so a kabwani, aza na droit ya ko se remarie. E loko tozo lobela awa mama, si je na biso awe za ndenge ni bande konanga, si je na biso eza ke, bon moni ba vi o tozo mene, bato ba zo, biso o toleka na réseaux sociaux, tozo na mwa minimum ya exemple moko ya ko pe sabino, eza la biso ba congolaise, eza ba ivoirien, eza ba camerounais, tobenga na basi ya réseaux sociaux, soi-disant, on dit qu'on est des influenceuses. Justement, on n'est pas des influenceuses. Parce que nous influençons en mal. Nous influençons en mal. Ma kam toi ka ko sala, kwa ko fingana, kwa ko bim ko finga ba famia batu, kwa ko détruit ba mabala. Eza exemple te. Influenceuse, eza moutou a ko ki ko influencer moutou. Nandenga positive, ke a créé loko azo pousse ba nga basa nandenga bien. Si ko, loto lo bela awa ba dekonanga. Bo evita ka ba ex ya ba ninga. Bon, évitaka, koza ba camarade, ya ba mbanda ba camarade na bino. Parce que ça peut aussi vous arriver. Eza très dangereux. Mondo tozo lango. Eza monde ya poison. Eza na monde ya koboma. Koboma, eza na ba faso ebele. Ba poison retardé zali. Eh, po mukilo bat bakoma bango mite mama be. O mona camarade moko mbanda na wazana mbong ebele akoma ko influencer copine na yo bande ko nobeti la bino lisolo moko. Eza histoire vraie. Torotanga bakombo te me bande ko ba yebi lisolo o ba yebi mama kongo ba koyeba. Tozaki na deux copines bazo tambola ensemble. Siko moko akoma ki camarade ya mbanda copine na ye. Copine aye baraté bandeko ono abeti abino histoire vraie copine aye baraté ndokande nko msusu na époque wana tuzo ton sapena babilambate ezaki muto emso koko akota afrique atinde lio moi elamba liputa copine moko azaki na elamba liputa moninga na ekota la e akuche lamba na liputa asepe nango abi a batinde linga vous a toi m'appelle allô bonjour. Allô, bonjour, maman Congo. Bonjour, ma soeur. Bonjour, la bagnon, surtout, bazo, landa. La ligne, le baga, vraiment, émission, au sali, aux autres salons, ouais, les acquis, tout, comme, vraiment. Merci. Pour, bichon, sauver, pour l'obé, la, yango. Yo, ce qui va faire, la bagé, ouais, ok, nous, coûte, à la, bah, mi, bah, la, bah, ligne, et ça, maman, ming, vraiment, et ça, qui sonne. Vraiment, congolais, tout ça, la réputation, mon com, ma bête, tout ça, là, on a quatre, tout mon côté, on a réseaux sociaux. Bisous, tout ça, dans les réseaux sociaux, tout là, dans la bino, l'aime, tout ça, on va bien, à partir de la bino. Mais, bah, m'sou, si, bah, j'en, ma, comme, ma, bousso, bah, penza, ming. Donc, et ça, vraiment, ma, ouais, trop, bah, t'y, comme, bah, bilo, qu'on peut, ma, m'envoyer, comme, le niveau, oh, y'a, si, un jour, bah, qu'on beau, ma, là. Mais, n'a, y'a, l'ouvre, la maman, ou, tu, qu'on l'ouvre, la vitesse, à TGV, oh, yo. Azaki vraiment hors sujet. Pour aller, moi, quand moi, il y a n'importe
n'importe quoi vraiment, et ça n'a sens pas. A ce qu'il n'y a même pas tant à Koloba, vraiment, maman, à ce qu'on a dans la place aux Ali, on a vraiment bololé à moi aussi, vraiment, on a bourrique. Parce qu'il y a une émission à Moutou, on a Koloba. Moukou, l'émission à Zot Linga, au Tikata, à s'exprimer, non? On dirait ce qui a un problème, bien on a battu, on a contre Karine, non, maman paradis. Maman paradis, on a mobile à Moutou, hein? Mobile on a dit yo, y a eu ça sur les mousses là qui mobile na au poto yeba. Karine fait mobile yo ya yo Karine a joué à bas là qui pète. A demander la moisi à botter la moisi, moi son ouais à botter na. C'est qui fait la mobile na? Tu mobile on a zamo la barungu. Donc bah maman les beaucoup t'as la démission vous appelez la moisi sagesse quand même. Pourquoi t'as en Europe mais t'as pour s'intégrer t'es qui bolouille les qui ont bah il va rien. Bah ça qu'on évolue pour les tabisso. Au moins, il va y avoir bandit, makamka, le lobby a comme la makambe bébé, parce que, ben, mission a biso, bat, bah, ça, ben, mission a bien, bien, biso va toujours participer, toujours, on a bousso, bah, moko, bah, en moko, et quand t'as bien, on a pas qu'à m'y t'aimer, bah, on a pas tout, bon, on a t'aimer, bon, comme là, bah, on a pas en moko, on s'en a t'aimer, y'a, on s'en a t'aimer, bah, maman, là, le lot dimanche, oh, bon, maman, comme on a su que, on a t'aimer, merci beaucoup, merci. En tout cas, pour la bolingo, il y a maman paradis, na papa paradis. Vous inquiétez pas, maman paradis, si quand je m'oublie la moutouté. Mouna na ebine bolingo, ne banda kite, mais moi, je suis parmi batoyo. Camarade, il y a papa paradis, à benganga. À monanga, na melan. Pour papa paradis, à zana ba camarade, na e. À tout nanga penda lobi, Nadia. Camarade, nanga moi, zo linga fi, moi, ça la ba live boy. Wana na époque, maman paradis, à zana nou, maman Noël. Ouais, maman Noël, azo ça la ba tenir ba père Noël, hein, azo ta ba bloka ba maman Noël. Abid ma camarade nga azo linga ye. Azo linga, ouais, penda pona ko sabino te. Papa paradis penda muta luka maman paradis nde mobala luka moi c'est atieli toi. Abid azo linga ye. Ezande ni linga le bi ah, en tout cas na yebi maman paradis mais na yebi vraiment na minute o te vi na ye amoureuse ezande ni. Bon azam mobali ye pas za moi si. Donc côté wana to tie déjà à part. Tozo lobela plus makamususu a koti na libala na teke aye ko bimisande ko moi si na ndaku akute mobali célibataire, mobali na studio, bino mobo moni na réseaux sociaux ndenge babanda, na ndenge ba évoluer ensemble, na ndenge ba tiki ndaku na bango ya cuisine rouge o efinga maki finga maki na ndenge ba komi. Si je zawanate, si je zali même na bande ko ba yambaka ba ex abatu na réseaux sociaux, mi bali baza batu na réseaux sociaux, tenga na komo comprendre te ba mi balo bo komo luka succès na réseaux sociaux na sima basi na bino. Ozo bima na mwasi o aza chroniqueuse ou aza moto a réseaux sociaux. Ça ne fait pas de toi mo bali moto a réseaux sociaux. Ata mwasi a filmé yo une fois, a filmé yo deux fois. Ata mwasi o sa ba live yo zawana. Ba mi balo wana ba ba tenten. Ngana a désolé la famille. Ba mi balo ba kenda ka pa ba adversaire. Ya basi na bango pona sa ba live pona denigre moi si soki bo kabwani pour moi si so bozana aza bien soka bo kabwani okomi koleka leka kotamwa na ba live pona keno denigre biso jamais to linga makambo wana jamais to encourageango parce que eza image déjà moi si o akwa ko bala bino après basi ona fo babanga. Ah oui, so mobala komi biloba loba na réseaux sociaux. Ezo bebi sa nan na réputation na yemoko. Nga la ebite ka po basi na poto botule, po nga mobala zwa ko finga mwasi na réseaux sociaux. Po nga na ko bala yo, na ko linga yo, una zwa tana nga okeno na mbetu. Po tongo bandwa nanda kuna nga na obomba mikadi na nga. Na robomba basani na nga. Na robomba biloko nyoso, to bando vivre dans le noir. Po na oti ke lo ta osa la video te. Po yondongo zana image o lakisi. Moutumo ta kwe ba kobongi. Do mi ba la bongo eza mawa. La famille, moi tout ce que je veux dire. Ndeko, so ki boza makasi o ke luka ba ex ba ninga. Bon, quand ça rende que, yango wana eko blessé ba adversaire na bino, e blessa kate, boza ba na basi, il faut, ezala o Karina sale yango, ezala o Gloria, ezala na bino na banda ku bandeko, eza ko bebi sa réputation, parce que, makamusu suko, to la sate ke biso toza parfait, ba biso o to leka wana, bandeko, o ko kate, o sali kamobe, o eza contre volonté na o, parce que msou baninga ba pousse yo. Baninga ba pousse yo. Nazong la histoire na zo bete ya liputa bandeko. Ndeko mwasi ayo ta la camarade na ekande ba mesana amoni elamba liputa. Asepe nonga bien na mbo kitoko na epoko wana na awa na France ba teya ba couturier ba zaye penda mingi te mona mwasi moko la atonga na nda kune boketi kile la ma entu bozongo 6 mois après parce que azo ke femme de chambre azongi na poko aza fatigue po atonga lamba mwa fatigue.
ne commence à se payer nango abi personne soit modèle camarade a pesi camarade naye abi ka ke camarade a ke soit modèle camarade pas juste modèle a memi ngo na ndaku na ye tanga memi na ndaku camarade pas aki na rien penser té alobi ke ngape na osomba li puta ba tongelanga bueno pesa ser moko pembe na biso a tongelanga ye pa ye na elamba a tie na ndaku bomonika ndenge yaka okoti na ndaku ozo elamba bwaki na canapé ofandisa ngwana zo na mutuno ofandisa ngwana po ebike okepe sango batongela yo ozwa model kama zaki kamaradi na mbanda mbanda pe na tourna ye aye kotala fi wana na ndako akuti li puta wana na kanape atali eh libayo kitoko oli ayebisa muninga ayebisi pe muninga eza mbanda na yo mwana peso mwetabi ote ifi wana siko kama ebike za mbanda na ye azaki bafi ya bisimba simba ya bikota kota tala kaka bato ba bima bima na ba na ba basa na babuli momoko ya mabe ayebisi muninga kamaradi oya kina ndaku na ye ayebisi muninga bi no ena pesa ngwe ya tenga pe na zio ngo pa ya musongolo paka la pona zwa model me so na bina pesa yo le tan yo tongisa ingana tongisa pisi mbanda nao o te bunga teli kama mbandeza wana te na zwa ka model bande ko a l'époque rato ya kina ba ide te ya kokanga ba photo na ba téléphone kokanga ba photo o bando kendo ko lakisa on avait pas ça le monde komi ko évoluer ya lobi bon salambangwe en tout cas ko ifsa te ya na wumela te soki bongo abitenga noke non kaka lelo na osuma liputa lobi nzoka nde aibike eza salite ya nzoto ya kamaradi na ya mbanda naye akenda abebisa elamba akenda abebisa elamba azongisi atongisa na ete akenda ababebisa elamba wana tango ezongi pe pa copine copine pas une temps ko tongisa te po wum elambe wumelaki muninga kolo elamba zo senga o senga bi ah nazu to tongisa te me comme wumele deja pa mbanda azu azongiseli muninga sans yebisa muninga ke na pressa ki po olobate muninga late elamba wana baisa binuma ndeko eza histoire vraie ndeko wana sika zo landanga ebike mama kongwa Nadia ofera zo beta histoire na nga na réseaux sociaux matangi kombote moninga komo tanga mai mabele oyo ekomo vimba e na sena biso basi ezo tanga mai ezo tanga mai ezo tanga mai donc so, akokola na mobali te nde ba partageaka mobali e moya kapana ye e moya kenda pamba nane so mobala ye wana ba mai ya solo ata sokoli sikoyo akoko changer ba serviette ata 3 4 fois chance azaki na mama moko ya maturité mama lobi non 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 o eza sou normal te ba mama o ba mesana pe kotalisa makambu ba benga soki na ngo na Congo ba ke kotalisa makamba biso o ba mama basambela kaka on kaka on nzambe nzambe wana penda ba mama o ba talisaka bande ko mama ke kotalisa tant mama ke kotalisa balaki si e penza po ezala bangango ba mona ke balaki si penda itinéraire ba bi mwana na yo azaki na liputa apesa ki mutu songolo pakala mutu songolo pakala apesa ki ngo pambanda na zisa bino bitumbe bima wana me kopina zaki inconsciente aiba ili kambosa te me opese lamba muninga pa mbanda na ye parce que soit disons za kopina yo alam alimpi limpi yo ozu lambo pesi donc il faut ko evitaka soko moni okomi na mbanda ata kuto azaki kamaradi ya kamaradi na yo parce que ça peut arriver soki kamaradi na lingo zo decision te amoni ke non nga nazala nga na problème na ye te bwena bwe yo se retire na yo yo se retire na amitié wana tikala yo moko parce que vers noir masanga vers noir mai pour muto yozo pesa confiance o yebite ki ye a pesa ka confiance bino bato pe bokasaka otoza binemi na ke no récupérer ex ya muninga na sa na e video na ke no solisé bandeko eza réputation mabe ezo ko bebisa ne bino parce que na bo fay na mabala te o bino bozo vivre na bo kanteza mabala ya mabala te pour mobali ya solo mobali ya solo soka zui mwasi alinga sala vina na mwasi wana boko mona mwasi wana ko changer na réseaux sociaux ata akotika réseaux sociaux te po batu suba comme ça réseaux sociaux le kola musala na bango mais boko mona façon na ya ko faire et ko changer soko moni mobala zui mwasi na réseaux sociaux que mwasi za ka muta ba buzz mwasi za muto e bazo continuer na ligne wana biso to amindelete bazo continuer na ligne wana c'est que mobala yaki na intérêt moko boy ba bisika boko ta mabale bwe ba bisika boko te mabala bwe ba pe bato bino boko toye obo yamba ba ex ya Gloria Gloria ataba yamba ba ex na yo na momono bota kite na la zibro bo ba ke ba mayele botanga ba class tamba ba yamba ki ba ex na yo
ozaki pe muta guerre lelo kozano muta guerre mais na moment wana obota kite ozalaki mama te robota e baksara moto 1 plus soro moni mwa sa boti azama ele te autika ka jamais kozama ele na vie nayi pour même muta liboma bomona muta liboma na fulu azana bébé mais azo kipe bébé wana aza liboma mazo protéger bébé pour quelque part malgré liboma naye ki mayele ya bo mama ezaye quand même na kati parce que ezaye loko moko iné ko devenir maman et ki parate même moi na 16 ans soka komi déjà boti akokoma na moi ba façon moko be malgré bo mona ki bo mwana na kati naye mais ki bo mama peka na kati naye e kozala pour loko wana eza automatique ba komi sera mutu te ko o apprendre mutu comment ko koma maman. Bokoki ko partager ko laksa motu un plus mais loko wana bandeko biso to bote na ba maternité mama nano e ko laksa te mais yomoko nandenge ba laksa sokola mwana mais yomoko automatiquement zende na ba geste wana maintenant ni ba sage femme ba ko bakso un plus mais yomoko za diana mwa mayele donc so ki pona nga gloria lelo komi mwasi oza pemeni ya mobali moko aza jeune Boboti ne mwana, bouti na eba Grèce wana, soki ba Turquie, bokati si na ye. Entre temps a wuti pe na maboko ya mutu. To oyade na libala moko bandeko, bobi ton tozwaka libala we wuti pe ya mutu, foza nango keba keba. Parce que yebi pourquoi libala ne kufite, yo zo kaka o mobala zo yebi sayo. Mobala wuta deja koboma libala, na mwasi wa wuta koboma libala, so bo komi na kupe, mutu na mta koma na keba keba. Mwasi pa koma na keba pwabi, mobali wana betenge loko bwe, msusu o fona zane mayeli. Mobali petanga komi na yo, abi mwasi wana pa betenge loko bwe, fona mwasi o na zane mayeli. Bato ba wuti na ba, nzete beti la kake, ba viva kana mayeli. Mutu na mutaza na keba keba. Gloria lelo yo koki ko se permettre ali susute. Ozwa ka réseaux sociaux. E domine vina yo ozana mwana. Ozana obed. Soki ki trésoria, soki ki trésoria. Donc yo koko ke na ba bez mususute ke bon. Rona ke kouta na ba feli tigre. Te. Mwana na za jeune. Aso na 24, aso na 25 ato ko botaye. Peut-être yo te mende tinga na ko botaye. Donc yo kolinga te ke réseaux sociaux e domine vina yo ya couple. Parce que tant batuma mon abu na buzo babwe ba mi bal wala pe ba na famille muta ko kozala amoureux yela zo landa yo na buzo banao mais au fur et à mesure famille zo loba famille kamba loba kana mobali ou na mwasi ya elo ko la bouteille e tonda mai ndam ndam e ko ta mai ndam ndam ba iso mwasi wa zama be tika ye mai ndam be ko ti na mulangi lobi lisusu mwasi wa zama be ta ma mwasi na réseaux sociaux lobi lisusu mai e bakisa mi mai zo bakisa makaka timu komsu bo mona mai e sopani e tondi na mulake sopani ofandika me mbala simi njela kei ofandika mwasa simi njela kei yo kanjaka ka e kali kamke na sali yangwe kaboli biso njoka nde bando ko tanda mundam boka tate ke bo aba yanke na réseaux sociaux mutu so ko salo likambu na epoku wana asala kio yo zeli 20 ans pour répondre ye. Mais na 20 ans na makambele ke bele. Na 20 ans makambele ke bele. Nde ti komo na oba tusu wa lobi yo Karine pa yamba ba ex a Gloria. Oui. Peut-être ba tusu ba bo se nyongo na motu. Mais lelo o komo na Gloria na tigre. Ebimi ma be. Ebimi ridicule. Ebimi ridicule. E ya na wana sensité. Parce que Karine se ka kei aboti. Bon, bino bolo beza lokuta. Biso to yebi na biso te. Po biso to zana sou na Belgique te. To zaka na yete. To la la na yete. Donc, nga yi jamais na tika koloba. Oze meza so leza lokuta. Po na yebi te. Na za gynécologue te. Na maternité wana na za ki te. Nga po na nga na moni aboti. Siko, mutasa ke kote njela mususu. Aboti. E pi, komo na yona ye. Eza na ngo grave te. Paske, mobile wana esa finga na réseaux sociaux, esa bimisa ba audio na réseaux sociaux, esa bimisa mutaka na réseaux sociaux. Donc komona yo Gloria na tigre, esa le lo kote au contraire e bakisoka susu buzoba likola buzoba. E bakisoka buzoba likola buzoba. Fais ton chemin. So ki guerre ezali olingo ya ko bundango, tout à fait yaka ko bunda. Mais ba détail mususu. Ba mibali okwa ba feli tigre, ba na ba mibali o ya kwa ko sela ba bezite, parce que ya so, nandenga solo. A de jen. A na tan. Eza buzoba. O bo sala kawana. Eza vraiment. Bozo mona ngoke batuba talibino. Batuba aplodi. Oui, glog obeti ye. Obeti Karine ya mounene. Obeti mwe. Même na vi. Bandeko. Eza normalite.
yo so komi na mobali ezo la sa po pourquoi banda kalana feliti gango ya ko lu kote pourquoi banda kalana bosa makamba bwete batu ba okumi sa yo gloria oyo ofinga nonga po batu ba ofinga eh mama kokwe mama mukoko eh yo mama mukolo boye makambu kaka ya bana mike te makamba bana mike te po bino makambo sala ka eyaka na réseaux sociaux ba mikolo mtu batala kabino bato ba bota mtu batala kabino bato ba bala mtu batala kabino tant bino boloba ke oh makamba biso ba mike bo ba mike ndeni na bale passé na bino mibala mikolo ba na kati na bale passé na bino ba misé ba na kati na bale passé na bino batama boke ba na kati na bale passé na bino bwana mibala basongolo ya mamidali nyoso tu bwaka bala mikete obo sala kawane za soni bozo bozo comme ma mama ya réseaux sociaux wapi makambo bino bo sala za trop dangereux. Bozo changer na kaba ex, bozo changer na kaba mibali, soko bota ande tindeko, bobi ke rezo sosyo za na vitesse, bota ande ona biso Karine, bino mo bolo ba wona rezo sosyo, ke mo balo bazane lelo, afinga ye na rezo sosyo, afinga ye pa kote la papimboma, papimboma ana mwasi na ye na ndaku, yango makambwa kwa ako kote la ka, foko ye baka, tango zo kote la mtu kwa ako kote na mafinga te, parce que le monde est bizarre, le monde est trop bizarre, la famille. Papi mbo ma kesa la bêtise na ye na Suisse. Kouda, azu mwa mwa si na ye. Bwe, kande la ka grand frère nanga, ya nanga. Karine a kote la papi mbo ma, a finga Evi. Evi pe soit dizo ba video zo bimake ba. Odye bimake ye pa zongi sa. Siko batu bo finga na, le lo bo komi si kamoko bo bo ti mwana. E lo nye zo le kanamitu na bango. E lo konye ne zo le kanamutu. Petete Karine a bosana, petete on ba kouta na ki ba senga ne ba pardon. O limbisa, taka keza réseaux sociaux, yango dans la vie, arrêtez à quoi comme on a bosa gang. Parce que o bosa la kanasima, et ça o te boaka kolaksa na réseaux sociaux. To yebi pété. Soki avabaza l'ensemble, ba pardonni ne senga maki wana. Soki ba pardon ope e limbisa maki na denga solo. Soki pe limbisa maki te. Ba ngon to, ba tufo bosa kana keba keba. Dans la vie. Vie est mystique. Vie est compliqué. Arrêtez à kokanisa kende bozo na réseaux sociaux, bozo ka vie le kolanini et puis to bozo so ba vie bongo bozo ko exposer batu, bozo ko la sa batu ke bandeko. Moi je est triste ma moyen na réseaux sociaux hein. Bwe makamba mibali na makamba basi c'est trop dangereux. Les gens peuvent mourir de là. Yo ke kutana mutu, oyebite insusu Félix Tigrana bato ko ba Félix Tigrana ba mibala confiance cité. Oyebite zo mwaka Gloria boku tay na ye. Em susu na sima, em susu tamu Félix Tigazaka na Karine. Gloria yo bino pe bo finga ye. Em susu bino pe ba adversaire ya Karine ebele bo finga ye. Bwebi oye zaka na mutu na ete. Oya prepara ka bino te. Bo yebite. Tam boku tay ni, bo sali mwa snap eh. Ozo ye eh. Azwi kadwa pesi yo. Yenda ye nandenga bien. Merci beaucoup Zola Tourismo. Zola. Pour les 75 étoiles. Bon, yé bi pété, oh, yé pas zan an on a moutou. Parce que tant azala apé nan de kokarine, ba te belé ba singa yé. Ba binemye belé. Et ça loko la Myriam wete, oh yo yo, ba te belé ba koma okoumi sa. Po ba finga ke tant azala apé menya Karine. Le loka ba toa ba koma ba kamarade na yé, ba koma kokoumi sa yé, a koma otinda bambongo. Mais ba toa na be, un jour sou bo koutani, heureusement bo koutana kate, hein. Heureusement bo za misika misika. Parce que le loso bo koutani, nan a kote le maro chika ver na yé. Nanya mwa ko liye bilo ko mutalambi. Nyinga na mwona bino boza batumoko, soki kisi bo ko kufa. Soki ko bebi sana banzoto, bino tu boza la ya ko beba. Soki bo ko beba. Mwende li kamuke, bo fingani. Mwende li kamuke, bo fingani. Lobi ba mwoni bino asambe. Lobi ba mwoni bino asambe. Oza na problem na muninga, oke luka ex a muninga, oke luka mobile a muninga, bo ye bo lambi ye na rezo sosyo, a finga, ba mi susu bo chaba ngo ba ger. Nde tinde kona biso o bo ko limbi sanga. Papa ya mwana Manuela. Oza na bana na mutu. Mais on le cas na réseaux sociaux, linga moi sa finga yo, linga moi si tobi ke moi si ko finga, eza na ngo batba o comprendre. Mais yo za na bana quelque part.
ozo mona kaka lelo oleka na ba live okenda ko luka ba, ba nemi ya mama bana o ofinga na mwasa ngo paza kanina ndaku ye pa leke a finga fingi me lobi okoza na beso bana na yo lelo za beso bana na te po bozo kana mama wana te ozo kana mama wana te na basi misu bazapi na mibala ngo na ndaku ofali na mobala bongo na ndaku azo benga na emission moko azo finga mama bana na ye yopo do cha parole me lobi yopo okoma mama bana yopo ofinga ma po mibalo baade ana facilité ya koleka ya kofinga mibala bongo na isa bino bande onanga soko moja ya mobala leki na réseaux sociaux aza na facilité ofinga sexe a mwasi ana facilité ya kofongola munoko wane sama po na bala mibali te soki bomo na bala mibalo baana facilité koleka na réseaux sociaux ya kofinga bana basi c'est-à-dire si ba finga ba mama na bango et si ba finga ba ndeko na bango basi baza capable pe lobby ya kofinga pe yo lelo pa ofinga o baza na ye. Oui, je n'encourage pas basi ba finga mibali mais moi ce soit fini mobali eza un peu ba bloko moko mais mobali abi misa ba propos moko bwe na moi si wa tangela makila ba ne kongata na ze nemi ya mutu na kosa elango te ata babi à la guerre comme à la guerre aux réseaux sociaux et internet et à église te tente mon ba pasteur à l'okuta na réseaux sociaux bosa na mabe bokosa na na ebi tete mbobi makabo kuta naka bomela pe masanga uba ji na facilité ta de total la marabou e bandeko de total de tous les canaux réseaux sociaux et si comme mabez ali to e bate et na batusu bosali union fait la force bofinga na ki mais comme beaucoup mis adversaire en commun bosangani ta la bota la bolanda politique. Politique, c'est que vous voyez à l'extérieur, ce n'est pas ce qui se passe à l'intérieur. Bon, comme on a awa walelo, Jean-Marc Abundi, asali lo konae, batusu bolandae, ako liye si kamoko na bangote, ako vérifier sani naye, ako vérifier vert naye. Pwebi ke ndenge bato ba komi awa wa, le ba baluke langa pe ba okende kuna, le pe ba okende kuna ba okende. Bazan ba on a confiance ite. Ato mwani mouta sali discours zo ba, ça c'est moi, lo koutal ou vous. Nous c'est archi faux même les londres bon mon on laissé les morts enterrer les morts caméra à tabatier bon on a chilombo bon total la verne est 10 fois avant mélango c'est à dire ce sont des gens qui ne vivent pas bonjour mon abangwana poison bon mon abakoufa facilement à poison et puis poison n'a bâti dans mon n'importe qui tenait bon mon abatama boke bon moni mama di mama azana binemi ami bali na yena yemo kwe bele abomisa bon on abatama boke au moins la kamoutou ma pécio mon bali aux oeufs batté mon bali n'a pas pécio n'est bon moi kaba pécio moi si bon batté ma pécio moi si n'est ni bon moi kamouta kangama na yo appel comme moi 10 appel comme moi 20 mais rébité moutou soit koko ben do pembe na yo azio 5 ans azio 2 ans soke so finga mutu koko matala kwa mutu te soke si bo finga nana mutu na niveau moko bo de pasa ba limite moko bwe soko senga bo limbisi senga bo limbisi na ona ndenge na yo epa nzambe zwa distance batu musutu bazaka ofingiye ba lokola ba elephant mémoire d'éléphant ba bosa na kate yo bosani bosali amitié bosengani ba pardon komi siye kamaradi o komi pe likamba kamaradi o koti tout ça et tout o mona ngo tout à fait normal mais yena cerveau na ya bon a bosani te mwanga likamba bo komi ozaki chakuna nga o komi sanga te est-ce que yo zo komi c'est archi faux même le nom de bon bo excuse nga donc il faut faire très attention nabiso mona banda ko bandeko babiso o tuza ina ba kamaradi o mona kamaradi a komi mbanda na yo na logique ba kamaradi o baza ina kati tuza ki groupe ba fi yende za kakaka na ville moko ba fi ya ba generation mo ba komba kamaradi mama ba mibalo pe bazwa ka basi na ba kamaradi akabwani na ex na mwasi na ye una copine na ye ake ko luka mwasi kaka na ville copine ex na fandaka kaka na mile mibali mabe. Mibali mabe, mibali abongo faut pas kopé sa bongo ba deuxième chance. So qu'on meke kopé sa chance, zongi faut reculer, faut réfléchir. Bandeko, ba biso to viva ba situation wana. Bandeko boke ba liwezali. Liwezali. Omo na penda, copine, akomi mwasi ya ex na yo. Oh. Okoma mwasi ya ex na nga denye oza master na nga. Mba moka akomi si ombanda. Normalement ba copine o baza pembeni. Il faut pas s'éloigner na fille wana parce que ce qu'on vit ex ya Nadia c'est que le boko ko zwa pe ex nanga le boko no zwa ex te ba fille wana bazamité amabe ba fandi boye ba poni clan
ou bafandi ba hotel ba oseka ba yebate ke lobe koko komela bango bazo seka etant bafandi wana au moins ba bimina bango pe bakili ata ba ensemble na mobalo azaki ayo merci beaucoup chiwaka chiwaka muteba merci beaucoup pour la 75 étoiles ba komona ngo normal au lieu que tu bafandi sa muninga baba ke teni bal bazé belé mama comment yo muning mobalo azaki na biso lobi azaki semé ki na biso par rapport ya muninga boy akomi lelo na yo ba ko lia ba ko bi ma ba rosa ma camion surtout allez tant yo bozo côté donc lelo ba bimi na bango samedi lobi bino dimanche beaucoup tani eh to zaki kutu na bango te kuta lobi boy kutu mobala nga lobi tanga zaki na yo ebe ko lamba te yem tazula mbabia wana so ba camarades bazo ko détruire yo petit à petit. Soko ebi koza na mbanda quelconque. Et que camarade noza mbanda, camarade ya mbanda wana, benda nana yo. Kolika kout ko tu na ete ko pona. Pon normalement bat pou na rabatinda moutwa ponate. Moutu ye moko faza ke na koko vivre na bato mi balete. Ou na kena oyo na tiki na nga oyo. Ou na tiki bango mi balé. Na fani nga moko. Pon na zana nga na bato ponate, na tiki bato na. Mande koza très dangereux ko vivre même ennemi. Si so, vous avez un camarade, moko aza camarade ennemi na yo, évitez la famille. Surtout dans la communauté, la biso africaine, nous avons un camarade, ma casse, tout à l'heure, ma fille, ma mindelez. Bout de la rabala 6, ba jour, y'a ba après-midi, moko, ba la 6, la sa ba film, belé, y'a ba basé de histoire vraie. Bon, mon abatou, n'est pas bon, ma rabatou, à travers abatou. So ko moni kamad mo kazo ba ke enemi na waze enemi na ete a kamarade mabe. Parce que tant autant wana moninga na mabe na malam vous êtes ensemble. Parce que vous marchez ensemble. Toto lala gros bisou à toi. Bienvenue à toi. So ko moni moninga zo ba ke enemi na waze enemi na ete a moninga mabe. Parce que tant on est ensemble, quand nous marchons ensemble, tozo lala to la muka, yonde mto ebi makam nanga. So ki yo za ko kamarade ya enemi nanga. Mais ngana sambwe. Ngana sambwe po ozana facilité. Pourtant na kwa ko reprocho, mais comment ozana kamarade na enemi nanga. O balu ke linga o kebi msa ba secret. Yango ba mona ka la plupart de temps, c'est des gens qui sont à côté de nous qui nous trahissent. C'est des gens qui sont à côté. Yo kasi le loso ki, pourquoi ba biso to tcha ba to tcha ba to kasi to kata ba lien. Na ba kopi mousous oto ebi ke, ba zala deja ba kamarade ya bambanda na biso. So ki le lo pe li kamoko e li biso na rezo sosyo, so ba ke luka bango ba zala na facilite ya ko trahir biso. Ba kamarade ya bongo, o ya yebi kwen na ba, ah, ba benga anonime, ake benga na emisyon mobe, mwana ebi mama kongo wana tofani na mele, tofani na Fontainebleau, eh, ta kutu bwe, ta kutu bwe, kaka bato ba yebi biso. Yango ba biso ba kamadi msu ba sa biso elo kote. Me na mwona ko solane enemi nanga na bendani. Na mwonyo za pembeni enemi nanga na bendani. Eh, na tike lo ver. Yem to zane enemi nanga. Elo ke enemi nanga pesa ko na ebite. Tango solane enemi nanga, em susu nga na okasyo yo za pir nga. Ndora ne oza susu pir ya enemi nanga. Oza na facilite o sa langa mabe. Oza na facilite o sa langa mabe. Pour moi, on a une chose à pire, nga. Mais on a des choses à pire, à pire. Bah, les congas, la mona batoussou n'a bloqué bango. Na mona batoussou, yo, ça l'analyse. Moutouana yé, après ça, analyse, na yo. Au moins, sous la chaîne, moussou, kuna, bazo, finga, yo, a oké, tcha, ba, cœur. Mais, entre temps, après ça, kaba, analyse, na yo. Souko, ici, kaba, finga, maman, kong, oh, tcha, ba, cœur, pourquoi? Au talibwe, a mona ka, lobim, ba, moko, a zoko, mono, souté. Maman, kong, na mona ko, souté, mais na bloqué, yo. Oui, na blocage yo na ndenga mkete, blocage pire simple. Et ça normal te la famille. Tobite que na réseaux sociaux ba abonné mususu ekoza la na likamso aling apprécier mama Congo te. Mais na likamso apprécier ka mama Congo. Mais soka ke côté mo ba critiquer mama Congo, azano bijo cha tête rouge te, azano bijo ko cha cœur te, azano kabi ah même tu makambo ke poche mama Congo eza pe na sens. Ya na mtu so ko kolinga nga linga pe mama paradis. Pour toi ande morote, alingane ba blague mama paradis, la joie de vivre ya mama paradis, côté ke ya mama paradis, ko se pe mama paradis a sepe la nae. Donc, on cause pas mama paradis, pe mama mama kongo, pour ton absou bine mite. Mais, moutoua yébike, moutoua ko cause la, a sepe la rané la bande kwa limani, mais, a linga pe mama kongo. Batabon ba singa te, a kokota ane live, a zo ka mambo oloba, ma o tcha kèr te. Mais, tant yo zo tcha kèr, soit disant, o sepe la pe madame na mama kongo. Mais, si ka bo singa mama kongo tche kèr, ça dit que o sepe la mama kongo te, il faut fanda kuna.
il faut fanda kuna otiaka ba cœur kuna oloya ka côté moko baleko foko sungaka moni na la vie quand tu aimes une personne il faut ko sungaka mutwana a évoluer za bien ngande ti bato balinga mama Congo na yo ka mwa ba conseil mususu na ba nini pona za na du mal o yamba téléphone mais na yo ka ba voice somme ta chiki voice mona mama Congo na benga ko na zute menanga bon moni lève sala ki bwe eza ki bien ozwa ba ba remarque ba reproche parce que reproche ya ka mabete hein. Reproche à ma bête. Nga mona bate bele ba lobaka awa bate be ba comprendre te. Oh mama komo boy na boy. Nga sina lobaka na réseaux sociaux na ya na na, na ide na nga na idéologie na nga. Ça dit que nga na yaka pas pour montrer les habits, pas pour montrer que je sais me maquiller ou je sais boy na yaka dans le naturel parce que nga ici na leke ba étape ya ba maquillage bele bele ba époque ya kolata ka ba bilamba ko boka mana ba talon ba nini j'ai déjà fait à 43 ans moi je suis fatigué ba biso to bimi na ba 15 ans ba 16 ans na ba na ba tana biso wana to sai ba puberté na ba 16 ans to sai pe na ba vitesse ko a TGV on a fait beaucoup de choses net nga na tamboli na Congo na tamboli na kena bandundu na sala humanitaire quand on a travaillé dans l'humanitaire to perda ka ba goût mususu ya vie na tamboli na kenda bisika o ya pasi o zo mona penza ke lelo yo po bwa ka ta morceau ya lipa e comme lo pasi o zo tela bilo ko mususu ba ah bilo mususu o pesa ngo valeur na vie metan o ke kuta ngona o ke kuta ba façon ya ko vivre a bande ko mususu e beta yo nga de tinga Congo e betanga na musala o na sala Congo e betanga. C'est-à-dire, Léon a comme mon avis, na façade moussousou. Mais cela ne m'empêche pas de temps en temps d'être femme. Je suis une femme. J'ai mes désirs, j'ai mes moments de délire. Na appelé ma moment, n'a pas délire. Bato, ba ebi mama Congo, en dehors, y'a l'air, y'a banini. Mais, je suis pas trop différente de ce que vous me voyez là. C'est-à-dire que j'essaie de vraiment de donner l'image de la personne que je suis. N'est-ce pas cette image montée que nazana mbongo, nazana boye, nazana boye ba mama babiso to na ba pa ngoto tika ba tumsu ba fanda auto jula ngo même pas 1 euro. Mais quand on dit que quand tu donnes ici, ici ne doit pas savoir. Quand tu donnes ici, ici ne n'est-ce que na age na ngala kokwa kolobela ba matériel té. Parce que ne sina mona bato ba uta na richesse, ba bamba na boum. Mona penza, c'est-à-dire que tant autant que la Bible, autant que l'histoire de Job, nous avons la sabiso à travers l'histoire de Job que au cocos à la nyoso, na seconde tu peux tout perdre. Ne batu souba yaka awa ngai boye voiture na moni net na réseaux sociaux batu mi bazo comparer bibi oh bibi kapinga leki Ivette Ivette ose lo côté oui bon cause na ba sentiment na bino eza na bato ba presaka bibi et na bato ba presaka Ivette mais il faut savoir que ce que bibi a aujourd'hui hier elle en avait pas hier elle en avait pas ce qu'elle a aujourd'hui hier elle n'avait pas. Peut-être oh hier pas zana no comme sikate to mona kester a tonganda kwa si sata kufa chikam yana mtu sozo ko l'action na tonga ka 3 étages botala boy et sili pa fande li angote yana mtu sozo l'action immeuble nga ko mo to mona ba immeuble msu edinda kaka na Congo wana to mona ba tuba sele msu ba video immeuble na ku penda soki 10 et 20 étages bou bon moni immeuble soza comme ce qui immeuble nini wana epeli moto. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que dans la vie, quand Dieu il te donne quelque chose, eza po o remercier Nzambe, eza po comme occasion na ote ya kwa ko dénigré baninga. Quand Dieu il te donne po o la sa grandeur na ye, ka koko lokota ona fulu a commission mutu, eza po ko dénigré baninga te. Quand Dieu te donne un peu de la sagesse, il faut kwa ko sa elango. Donc bino bato bozake, obzui mobala muninga po o prouver muninga. Ozwe lo kwa muninga po prouver muninga ozwe camarade ya muninga po prouver muninga sena ngo yeba ke mutu so auta quelque part lobi pa okende a dénigrer yo pe a dénigrer yo surtout makamba mibali na basi ya onatra merci Ruth Mena immeuble onatra eziki ça fait combien d'années immeuble onatra zawana meziki baniko botika un peu les biens matériels c'est bien beau oza nango o souffri pour avoir mais quand tu as souffert pour avoir quelque chose loba nzambe merci pour nanu po comité même si ozo kanso komi nanu comité mais ce que comme lio orgueil Dieu peut enlever ça. Bon, t'as la ka histoire ya Job ka teke oh Job azaki nango satalinga meka Job boyena boy te ezali po ete ya batuke okoko uta likolo bamani pe kilibi vi soki nano tie muta tie zolo likolo bo ete
que au comme puis un cimetière bon moni penda cercueil et dindi. Ne sous-estimez pas les gens, chacun son temps. Au coco bandali kamou be bande Congo ton akena Congo et loko ni na meki na Congo te simbité. Mais peut-être au coco bando kweya au telemi au kwei, peut-être ya kingonga langote. Moi je suis trop dans le social, j'aime aider. Surtout na mboka na Congo. Mais na kei na tamboui na tamboui di ba mbongwe di mi bandeko. Babiso ba momo to osala na to osala ba reketi te keo. Bo tinde la. Omen so mouta pesi oke kaba. Et ça différent que oezo bimape na poche na yo. Po mouta vo bando kaba. Banano na en euro na yo moko ya tongo. Soko zo kaba neti yo ba pesi inga loko. Nga pe na pesi. Ça c'est autre chose. Mais ya yo moko bandeko. Moi j'ai fait des dépenses de plus de 10 000. Na na ba vidéo sou na na ba no bois ki la bino ba partout si kan sou na tambola na ba don na sala pour nga lingate na pesi na lobby mais na ba no sa ba vidéo parce que na ki na besoin Croix Rouge et Edenga. J'avais besoin de preuves de choses que je faisais. Hein? Mais lelo oyo yo soki et komi ke na komo lobele lamba na komo lobela sapato na komo ba bien mais nzamba to la bi eh ka yom tengo aidé batou. Quand yon tozo a commis la tisaboye, yon bon mona ka bato baza na ba politique, na bana na bango, baza ka na bango na vi moko, ba ka commis la tisa, parce que c'est des voleurs, c'est des gens qui ne souffrent pas. Kou ka sete ke mama di mama zo souffri, mama di mama o souffri te, mama di mama koute na mobala mou yibi, yon moko mwasa mou yibi, baso baza nga mi tema ya ko ede, ba mama di mama na ba edaka te, souk asa di mwa geste ba filme ye, asa di mwa geste, pou ko ede population, ton oza premier dame, kota na parlement, kendo bisa mobali na oke, bata parlement ba vote loa boye, to bongi sa boye, to sala boye, to nga to mwona ngo, souki bato yon baza ka mi tema malam, to nga to mwona ngo na mboka, bande ko faites attention à vous. Aujourd'hui, on a parlé un peu de tout et de rien. Faites très attention. Naba ex yaba ninga, naba bez bozo sala, gloroye na poto, luka logique na yo mususu, mkende au-dessus. N'habite que soba fingo ou a ko répondre te. Non, je n'ai pas dit ça. Oza na bola mouna ou zape na mabe na yo. Yo moko le lobo finga na na grasse mbizi. Me lo tomo na ko kena nanda kwa mbi, na grasse mbizi. Bola mba kabolie. Me bo finga na ya minene minene. Bo kuta na pe na mibali. Oh, kena mboka moko bwe. Mboka mope mobali. Ngo bo kende kota lakuna. Azepe mobali. Do bo tambo la kamabe. O me mape na mobali na ona mwana nanda kwa grasse mbizi. Bo tambo la kabongo. Do na ito soko pido tu boza na ba kisi. Ou bien nous tous dans le monde à démon, boire parce qu'on boit qu'à bas venir dans les réseaux sociaux. Moi je ne comprends pas. Bah série mon corps glorie na grâce imbise. Bon ouais là ma camarade balit. Avant puis surtout les réseaux sociaux auto mon abino. To mon abino. Attention à mi balan ba ko sakana bino azuyo atikiyo akena oyo basoni na oyo ayeko luka video na yo asoni na oyo neti tigre yeba ni susute tigre banda karina tikaye ayoka na nete azosa ba tiktok kuna ba deux personnes azosa ba nini kuna azana besoin mutu moko matise lisusu ayeko utiliser yo soki yo gloro gloro okase yo mtu utiliser tigre tigre pe omoni ba antoana baza lokola dondi akena omona grasi mbizi eleki kaka na swa bala fou ah pe ko leka na oka na swa bala a pa kaka pona batu bisu to aka koloba parce que ba mama o batala be na réseaux sociaux ce sont nos sœurs. Ce sont nos sœurs, nos petites sœurs, nos mamans, bana na biso, boka kula sabango ba monda bourrique. Bonjour ndeko Gisèle Ndoba. Yango e moto ya ka kolobela bino ke obo sala na lobi boko regretter. Est-ce que mon bali no pena o aboti sur moi na wana? Amona ona Félix Tigre pour alanda pe réseaux sociaux. Bo moi te ke bwana mabala moko beza na sensité. Ata bokangi photo, ata bo seba vidéo, mais bozo valoriser pe ni bala moya binote. Bo valoriser bango te pour mon bali moko tika moi si na ake sala beze na ex ya ennemi na ye. Oh parce que ngapi basala nga bongo. Non. Il faut zakam quand même aller les coller capé ba ennemi na yo. Ni comme ça ennemi a celle zaka obligé té bino tout né bozawa na. Bo les cap bino surtout na ba faire. Na mi bala ngo ba bala rabino. Ba un moment faut tout na bino bo soigner la canine. Ennemi ni ne si la raté. Comme ba faire ko na kati, comme ba héritier ko na kati, ba comme ba misé bele ko na kati. Na mi bala ngo ba fanda na bino, ba saka na bino. Ba zo ko lena ba ngo ba bongo na bino ba YouTube. Oui, ba zo ko lia ba bongo ba YouTube.
Bazwa ko lia bino babongo a YouTube pona normalité YouTube ezaka pona ofinga na te. Ata ba kongole ba médecin service ke quand vous insultez bazwa ko ton de bene. Te yo fota la ke liboso na bota na bala kite. Na bota ki bona sagbe. Vous remettez dans les choses o boyebi lobité. Boyebi lobité. Ba msusu esika bokomi entuna bokomi te. Ma bala msusu pezo sa ma foko senga nzambe merci touche mouté ma be même de kona biso Karine. Na makamnis to oka ke ba finga nana evi bwe na bwe. Tebite nani evi ya ki pembe na epo na nini. Po mutuswa koko ya ayaki na vengeance. Akutyo na makamalamu. Afandi. Mutuswa konga akukai ko ya angako salo mabe. Akuti siko faso na ya ko servir ye. Faso ya ko zana ye. Faso paske mi, les hommes ils sont facilement manipulables. Mobal bakoko tchinda ye. Me basi te. Basi baza bandoki. Bomoni Dalila. Dalila batina ke ake boma Samson. Ake zwa maye le ko boma koute me ake zwa maye la Samson. Maga kota ki na bolingo. Na keneka ko zonga. A keneka ko efta bango ke. Force neza na suki. Me mobali te. Mobali koko ya pa na opa mwona ke omwa sa ndumba. A mwona ke omwa sa rezo sosyo. A mwona ke omwa simo ko bwe bwe aye. Me tanga komya bi. Eh, mwosa mba finga ke ndumba me nakacha ane ndumba te. Mwosa mba finga ke bwe mebweza bwe te. Eh, mama, mobali ofanda. Les hommes, ils sont faibles. Mobala kofanda. Bo finga na kabino na bino bwe. Nga soke to finga ni na mutu. Na nivo moko bwe. Na ko toko mela ensemble te. Toko mela te. Pona zana nga libre. Nga na sengi bo limbi. Sina denge na nga yepi mwa denge na e. On a plus de problème. Me na ko oto fanda sika mo. To kutani mbote mbote mutu aleki. To fanda tepo aebi mute malanga te tuto aba nzambe teke ona limbi sana bosa na te oh limbi so bosa na ndeni yo kokoza olimbi so bosa na me bazungu silo ba video emsu moninga zesu na kanda te metanga moni ba video encore rezo se peza ma kasi na ozungu sa ba video eh. Merci na ndekwa chilinga ba etoile na mwena reta rezo se peza ma kasi na kozungu sa ba video oh wana to finga na kala bo finga na kala eh. Oh, image ya kala, te bandeko, te. Babi na nobo kota li felo, te. Me babi si bino ke, evite. Feli ti koza mba ni mopi ya bas klas. Babi no bato nyo sotu. Yalo kula kaka ba mizisia mususu, azaki na konifuachi oyoyo, babeba ni akelu ka konifuachi mususu, kwa sana konifuachi wana mutema pasi. Yango bazo kwa avanse te. Yango bazo avanse te. Bango bazo avanse te. Moutoua ki paraba koni fwa site, ye wana misi an azo sala makam na ye kutu kutu, kutu kutu. Azate ke lola sombi moutou awa, loba sombi moutou kuna, ba oba tambola tambwana ba koni fwa chi, ba eba deja banjoto, esika li babe kolata o oyebite, ba misi oba zana facilite, ya kolala ba koni fwa chi, o lali oyo, o lali oyo, boke konser na oyo, boke voyage na oyo, esika pwa se kolata yo oyebite, bo kata ke borozwa kisi pa ba koni fwa chi, te! Yana mobali mususu ki basi ba mosa pesi ye posa ya rezo sosyo ba tika kasusu te. Neti ba feli tiga na ba pesa ye magala ko bomba mutu, azo bomba mutu me ba pesa ke mwe lengi. Ba filmaka ye azo me la shisha na yana ba master na ye. Taya munga mibala ba shisha. Ah ntambe mibala ba shisha. Ba mibalo ba kanga mwa nwani koto yo, mwa shisha, mwa pantalo ye kiti. Bazaka ba ta komplike. Epi bazana du mala ko fulama. Fali azo fula mibali ba kitia pantalon. Meme misusu ba o fula mate. Fali kuta atiki ko kitia pantalon. Fali yaki na basuki awawa mibali basuki ebele ba fula mite. Fali pa koma okata kovo. Mikole koma mobali kovo, mwa mandefe bochi. Mibala wana. Mibala basuki nanu bwe. Boza yempe mwa deklase mikolo yo. Nandea mabete. Mikolo yo komi mwa kovo, mwa kwafe, mwa mandefu, mwa mama zo simba, mwa mandefu bwe. Awasimba mwa mandefu bwe. Ena mwa tolo asimbi bwe. Batokola ba tigre wana. Oke pa ba bata ba youtubers nyoso. Sikse eboyi yo. Oke koluka ba ivete. Oke koluka bwe. Okomi china gloria. Mpapa. Quelle image. Quelle image. Na ba shisha, na ba tatouage, na suki na mutu, ezu kaka placite. Ezu zwa kaka placite. Siko oke ko luka tiko fula me pa gloria. Lobo otika gloria oke luka rafin tumba. Po yo zo sa la penza. Do po ya gloria sa ka 48 heures, 72 heures et si li. Po bezo ane wume la te. Apro ko kene susu, merci nde konanga yi Philippe.
Merci Ndeko. Merci Victoria Andrea pour la étoile. Merci Championa. Championa, merci pour la étoile. Merci Ndeko Philippe Guillot pour la étoile. Donc, biso toyaka, nebi kebele bo ba mama kongo te, toyaka po bino obota la kaba im réseaux sociaux, et bele pe toyana no age moko. Nga ako sera te, nga nana 43. Sopou mkona kouk sa 46, 50 ans, 60 ans, je serai fier de moi, parce que nazo zon a simate na oke li boso. Ba bino obo bak sala batou ba 2 ans, likolo ba 3 ans, ba 4 ans, bo bak sa kande bo lingi, probleme yate. L'essence e kaka tozo pousa na tozo nga simate. Nga te bobi 50 ans, mais tant qu'on a bi ke na réseaux sociaux, ba mama 50 ans pe batalaka, ba mama 60 ans pe batalaka, ba mama 40 ans batalaka, ba mama 30 ans batalaka, et on se moi bouso ma photo ka kole bisabino diaspora faites attention ex ennemi na yo azaka ke ennemi na yo ata ebiso ke ba bwana na ennemi na ay koluka yo fais attention webi le but pourquoi yelite webi le pourquoi zo pousse a pembe na ote donc ce kaza ex ennemi na yo azape ennemi na yo kaka akoti claque ennemi na yo faites très attention botika maramba ko yamaka ba ex abat na ba émission po ba no kofinga po na nini be bozo ba mama me keke pa bo proteja pete neti mo bala Manuela po le loi ke no ko beta porta Manuela tala bana e comme lengambo akoma ko regretter metanga o regretter akozonga lisusu bisika uta kite po ke no loba yango ngamo bay na mona rapena na réseaux sociaux le mec qui se respecte en tout cas Chantal Bola faut continuer ko kanga papa. Il faut qu'on continue. Nama bena malamu. Boko mwane ka peme na mwasi akosolate. Boko mwana emo mwasa sa balev. Mwa balane musika kuna. Vraiment. C'est pas un mec le loke. Oh aoke no luka. Oh koni. Akoko zanye na mabena ye. Mais quand même na réseaux sociaux. Eh, je trouve quand même que. Il donne un peu de l'image à sa femme. Na fiancée na ye. Apesa quand même image moko. Boko singa na bino mama paradis. Boko kolo banyo so bolingi. Mais au moins mo bali wana. Ba obana mi bala pe ya mindele ya ba mindele neti ba Josien to kotanga te parce que mundela ko ya na ete ke mundela bine makam na biso te mundela emu bomona ra Josien na poser Julien question Julien ya a répondre na ye mais ce qui se passe vraiment dans les réseaux sociaux lui il maîtrise pas mais ba baba mais ba trésor ba za mi balo ba yebi ke moi si na ya finga maka a yebi ke ye pas finga maka ba ko za pe na problème na moi si na ye akoko ke ne peut retial to isongo lo pa kala ba pe ba bipe ba benja ko ba na mona réseaux sociaux moi si ne kaka muta ko bima jamais bokomona mobali ayebwe quelque part ça valorise quand même moi si atali kambeza moi si comme toi quoi ko défendre jamais ko tia téléphone eh abicholoba répondre banguna nanga babio lingaka ngate babi bwebwe yebisa bango ko linganga elle viendra pas dans les choses comme ça arrêtez un peu arrêtez osa moi ça réseaux sociaux mais mobali té gloire au so boti ke bala mobali osa pembe na aza pembe na wana. Pour les bidons, yo zomwe ke okena ba base na yo pour la sake yon toza gang, yon to kole kande ba zo ke ba ex, ba fiche ki ba ex na yo, yo po fiche ba ex na bango. Kaka mobalo aza pembe ni, so bo me ma réseaux sociaux na ba couple na bino, boko mwona kaka pe ba couple yon pelobe yon koma na réseaux sociaux. O mwona ka lobi papa ou bed, trésor. Aye ko le kapa moutoumou ba bandi ko pupo la ou. A bandi ou ba nebo fanda ki, debo lingana ki, e simba te. So mobalo a fandi ko bimisete. So mobali afandi ko bimise so bate, le passé c'est le passé. Okwe na mwa ba clash na yo me mobali pembeni. Ba ex msusu ya ba binemi, botia bongo misika. Voilà, bande kona tiki mwa téléphone ouvert. O nga ngana lo bangwana, merci na bande kona yosu botia ding étoile. En tout cas, je n'étais pour personne et j'étais contre personne. Na zo ba pena biso na bandako, bande ko faites attention. Kamarade ya ennemi na yo, aze ennemi na yo. Kamaradi na yo suka zape kamaradi ya nemi na yo. Komi sa kamaradi ya na musika. Koko tche nanda kunote. Ko betele maso na ote. Paske nou on a vécu sa. Donc si to bema. Omo, a fin de compte yo ko se rende compte ke. So ki na ba ennemi to na ba problème. Paske kamaradi moko aza na katika tina biso. Le plus souvent. Hein, so bi ennemi ba na ba problème. So bo talibi zaka ba kamaradi ba aza na katika. Ake kuna lobby. Aye pa na lobby. Ake kuna lobby. Aye pa na lobby. Bino bo swani. Bino bo bundi to ane ye mtaza wana. So bo longo liye ka na katika tina bino. Mutu na mtaza ennemi na kwena yi. Yo ennemi oza na kwena yo. Ngape na kwena nga. Me so bo chika mutu moko bwe. Soutu so oza na kamaradi. Aso yi sakambanda na yo. Mama kanga ba porte yo. Malade ezali. Poison ezali. Malchance ezali. Kanga ba porte.
trop de camarades et ils ont trop de nids. Nous avons conseillé beaucoup maintenant sur les réseaux sociaux. Zone où les camarades ont aussi, car au moment d'un acte, au tiers moi vidéo, nous avons monté avec le j'aime, au tiers moi vidéo, nous avons partagé. Netting à la comique, nous avons monté surtout au AMB, on a monté netting à monter sur Facebook, on est élégance livre d'or, tous les amis, à tes vidéos n'a qu'à aimer. Eh, n'a qu'à aimer. Bah, merci beaucoup Biche la patronne, Rachidi. Batunyo surtout. Soko moni batoko aneti batoko apeba nene ya, il faut éviter. Lelo Yvette, nene ya nandenga mabete, mena olo belao, tu es partout. Ça c'est bien beau, to boite. Mais lelo combat o Yvette aza nango, a tête nango, départ nango, c'était nene ya. Départ ya Yvette, pour ma commande bazabre na Karine, c'était nene ya. C'était nene ya. Mais le lo ba ikomba mususu bazo bunda nene a fanyo na osa ne banalize so ba fingi Yvette ya sali analize so ki ba Yvette pa finga ya sali analize a komine mama banalize mais abosani ke komba o moninga bandi e bazala ki bango mi bale mais tant moninga tikala ki ya continue ki voilà ba finga mwana moninga ya mwana ngo normal na lo bisabino lisusu te me moko tant mwana finga maki ya ba bi ma finga baninga mususu e soka baninga te me fe koma yo me moko tant ba ko fingele mwana kuna komi na ko kipe susu makam na bino te ba fingelinga mwana nga me Yvette pe ba fingela ka e mwana me eta ba finga ka mwana Yvette azwa ka parti te ay ko bakaka ona ko lo bisabino te ole alo ba moninga ke o fingi mwana Yvette osali mabe te yena olobisabino mi balete o kuna za mabe o pa za mabe o kuna za bien o kuna za bien méfiez-vous des gens comme les néné ya qui parle à tout le monde méfie-toi soko zana mutu bwena entourage na olongo la ye mabe ko ya wana et puis ko mona ete o mutu abomana na mutu nyoso ayokana na mutu nyoso lelo ba singani lebi ba bengani ba kote na balef soko zana néné ya moko na kati na ba camarade na ona neto etoke na olia ba tababwe mama bendana Koufezali. Eh, peut-être yeza nango karakter na ye. Eh, po ba Judas zaki mouto zo sona batunyos. Judas za mouto zako, Judas za babagba, Judas ba batu ba yo kanabena batunyos. Soko zana in nene ya, na mile na yo, longola. Soko zana in kisinjora, na mile na yo, longola, po vivre bien. Po ba lotuna na makambu. Po batobongo batokwa ba nene ya batambongo na problem, te lobo beba nilo biwa yo kaina bino. O na olobe yo sute loba koya. Voilà, merveille Luka ma copine. Donc c'est un peu ça la famille. Ngaso nana copine. Mbanda copine nana automatiquement comme mbanda nanga. Et nemi a copine nango comme nemi nanga. Neti ngani na zabwe na merveille Luka to zaba copine mais tout monde na até. Tout monde na rarement parce que on est des adultes, nous sommes dans la famille na ena musala tout ça. Mais les lots on a bimina ye. To fani na mesa mwa binanga ah na dia moni oyoyo enemi na kangi miswana na kangi ngape na komisi enemi parce que ta yo mona nga pembe na merveille po binemi ming bazaka boye amoni on pembe ni na mutu amoni mutu mo pembe na akosala tout ako makamarade ya mutu wana pa zo ba information na yo po e bandenga oboma yo eh omona fio za pembe na Nadia kombole nani merveille fio za pembe na merveille konnan abando pousse na pembe abando lukandeni na okota ko miso amitié surtout ba fio baza ba amitié facile beaucoup tani lelo beaucoup mon dieu boyebana pendant 10 ans eh po ennemi akota ka bongo ennemi na koluka camarade na ko misé camarade encore ki camaraderie a bongo ko ma makasi bato ba lingana ba kutani lelo ba komi makamba camarade lelo ba se makamnoso yaka lo libalat bo kutani lelo bo lala ni kaka lelo bo komi nda ku moko lelo bo komi bwe bo mona te batane ba lingana makasi mage kufa kanango me ba lingana makasi o mona bango na bar ko di mate ba ucho lingane mama, yana ba couple msusu ko mona bangobe, so ba bisi bino ke ba uchu ko linga na bondi matin. Omwe ka, sa fi in semaine, in semaine boza makbukara mi boy. Eza loko la ba kop, ba kamarade ya babinemi na biso. Babinemi na msuto ba wako luka ba kamarade na biso. Oh, to mona bango na jonga, to mona bango chez Mathieu, to mona bango na terrain boy. Ba kokoma, yaka na, ma copine, je t'invite. Surtout, ennemi soit zo luko, a ko mise mbongo, a komi si siko kamaradi na o pirie. Aye, ma solo ne komi ko bima. Ma solo ne komi ko bima. Aye, ba ken na faux compte, ma ken na réseaux sociaux, et pas j'ai des news des stars, ba boaki. Et pas la mama, ba boaki. O monika ko fandi bwe. Photo ne bimi. Ma solo ne bimi. Conversation, non, et puis, n'a pas abétan, on a ben, a yo, a dit qu'à zo, qu'on enregistre, yo, a ben, no, pose, ba, question, moko, boye, a ben, no, bête, yo, ma, solo, moko, boye, pwe, kwe, sa, yo, allez, lobby, okwa, komona, donc, m'de, konanga,
camarade il soit comme camarade ennemi na yo ko luka kutu te ko poser pe ba question te opo na nini le pourquoi le comment te kamulungu la pembeni endeko kamukulungu la ba ebiso ke ba mona camarade non na mbanda na yo na marché bazo tambole sika moko ba kutena ba mona aldi na lidel na carrefour ko poser question te ko tombo la téléphone te ke oh on t'a vu hein po biso ba ta poto toza makambo ma kasi retourne na makambo oh excuse-moi mais je t'appelle tu es occupé non mais je t'appelle parce qu'on m'a dit on vient te voir avec avec un tel comment tu peux traîner avec elle alors que tu sais que elle et moi on a le même gars et tout machin. Oui mais c'est votre affaire, moi je savais pas. Écoute moi ton gars c'est pas mon gars hein. Moi je connais pas votre affaire. Maman kotuna te kamulungu la pembeni soki yo kamuluka kokufa te kamulungu la parce que soko tieka otike kaka deux jours koninga soute makamwa sika yeba linga betila ka le passé linga abete la kopina ole passé mama ngasi na mona mutabundisa batu mama bandeko Yesu Masia ya ya so kufeza la ka ba mama babiso babundisa biso na banda kwa kopine donc ça dit que kopina katikati entre deux banda mama kimbanda ngope mu kopina zui ex nanga abando se langa lufundu abando se lufundu ngasi kuna na te ya ye nena la senga bi mama omoni yo ye ozue sika Menga na wuchi puna na yebiye. Puna lakso ke aza mobali moto koko bomela amitie. Aza mobali moto koko ba nomona tolo zela. Mama, nazwa na rekipera ex na hotelo wo. Na tongo to epa ya muto nga na kanisa ya kopini. Na ye na midi, bomika otende si la midi. Na ye na epa kopini wana tusa etu. Mama, kopina bima libanda. Atiki nga na lali. Abima libanda. Bakota na kopini mbanda. Ba kota na kopine banda nazaki na position kolala mama soki mbelinde na kufa soki acide nde na beba kaka heureusement pe fi ango pe so pa eba bitumba so pe ka nzambi mtazaye na nga mama position kolala boemo bika muto uchi hôtellerie c'est kolali bien te oyo ko récupérer pongi pa muninga mama na mona ka ba benanga na suki o wo muto e komo kende o muto e komo kende on a beti abino histoire vraie bandeko histoire vraie muto e komo kende na tala bwe pourtant copine obimi to yo kutena copine mbanda webi ke ngana lali na ndaku na o okota copine mbanda te pour vous dire qu'à quel point que des fois nous avons l'impression que ba copine ba pembe na biso ce sont des copines ce ne sont pas des copines ce ne sont pas des copines donc tant déjà copine na comme ko kende ko luka ex na o po ba bima okota fo ko kata Po ebi pe ex ona pourquoi ko ligote ex ou ex ona ko lingo pa ko sanga mute ma passe a lingi lingi bino pa ko sanga mute ma passe yo kantia ngo bolingo preuve ane copine banda pa bima zero ape ba le ba mbongo akafa bana ba le ba mbongo akatre scolaire bana ya kanisa kuna bomengo ezali njoka nde kuna pe kamu pesa te kamu bali moko kamu pesa loko te kamu sombela mwasi string te kamu sombela mwasi ba course te ye kamu zwa pa ya basi ye kuna kamu pesa mbongo ba rentre scolaire bana kamu pesa location bana kamulela mama kamupesa mbongwe mama kamulu c'est comme ça elle ko la ba Félix Tigre Gloria omoni e pembeni ya zo ko luka succès o ekimi potamo ya bana ko pupola kaini batunyoso ba pusa ne pembeni na ye baba yo kama kamalinga ko loba tama sisi ko loba batunyoso kamumu pepe batunyoso tu kamukene ndenge Jésus lobaki o na sali sumu ta bambali banga batunyoso tu Jésus zo koma na mabele Jésus kamutumula mutube mutu kamuzala wana te. Neti comme tigre kamuloba kamuloba yepe kamu oubliete neto busto bosana don kaka neto bosana don denge yepe kamu bosana nebo bosana boulanger denge yepe kamu bosana ye kamuluka sixe ye kamuluka iveto ye kamuluka nanyo ye kamuluka nanyo kamingi te denge nanya uchi kobota rafin tumba aose la rafina koksa 9 mois ya mwana mwana kwa sa inane apwe ye kamu kende koluka pe Rafin Tumba kamu Rafin Tumba pe kamu enemi na kaini ngope babi nemi patu mwasa za kape boete kak awa kamu nemi kamu nemi yo mtu moko patu mama yo pe kaini yo pe mama change pe mama yo pe kamu changa hein bande konanga donc makamu wana bosa nango ba blague te to se ki mwandambu me fo pa faire les blagues hein
na Gloria, na bande konyoso bozaka bongo, na ba bisons na bandak toza bongo, makambu ya koke na ba ex abaninga, ne blague pas avec, makambu ya koke ne kozonga ki kamaraderi, na mouto esi bolala ne mobali, boswana makama mobali, kamu kukufa, ou bino tu boza bandoki, to comprendre, mais so boza bandoki te, boya ko pesa angona miso a réseaux sociaux te, boya ka kolak sabatu ke to koko bima mobali, moko, to komi pe ba camarade te bambanda o ba fanda pe banda ku moko ba sala la sambla même de bomo na pa bandingari o 5 basi na ndaku moko même pa baluba elle font semblant moi si moko te atane to mona ko bambando bazalo kola ba camarade ba me ba sala ka bongo po baluka etere d'attente po ba vivre bien po so ba bando vivre ko bunda ko so na tous les jours bana boza bien te bien pe boza bien te mais mutuna mutema na yo kaka pasi moi si moto nga ka lali awa na chambre na pembeni tu ya muninga mususu na même mobali wana kaka mutu te donc obino bosalaka ya kwa ko laksa batu ke to wela ki Gloria na grace mbisi ba wela mobali Gloria na baninga mususu ba wela mibali ope kuna na bati mususu ba welela wela ba wela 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 na bino mibalo boza ko obweli na mwasi oke kuluka adversaire oleki na emission ou pupoli ce n'est pas bien. Serafine Kumba, merci beaucoup, ce n'est pas bien. Mag Mangala, c'est pas bien. Merci beaucoup Gertrude Massamba de Mama Kongo pour les 200 étoiles. Dans la famille tout ça là vraiment très attention. Réseaux sociaux, il y a des gens qui nous suivent. Un gloro langi na bande konyo surtout. Réseaux sociaux toi na bato balanda abiso. Nandenga bien, nandenga mabe. Tant to bimaka. Bola musu comme te pesaka. Bien bon moi neti boza ba star, hein? Na botamboli penza te. Quand c'était qu'on kouta na 5 batou na sika mo mama, le bito kenda e fête. Leader, na kenda e fête ya libala, ya petite sœur, gloire de Dieu. Le bon moi na la invité parce qu'aza na nuit de noce na e, na hôtel na mbaye na e tranquille. Ya bengi singa, parce que ya après sa kanga. Mais na kat ici quand on a na fête, c'est pas tout le monde qui nous apprécie. Oui. Obi que eh boko parce que na la kenda ba fête té. Eh, faut se protéger quand même. Malgré que on soit star té, mais on ne plaît pas à tout le monde. Ba vérité na biso ba dire na biso ça ne plaît pas à tout le monde. Mais na tali quand même na bi ah, son na lobi na kende té, na bisé que na été pour na boué na kende ka. Na sambeli na ke. Mais na kat ya fête wana, il y a des gens kaka mama ya gloire, gros bisous mama sikoza. Abi mama komo na landa kayo, metango pupo la kofi, o swanga. Nga na za muto kofi, nga bi mama kofi pa swanga. Pour nga pe na la kipe mutu pende a gosi mukendi. Taka a gosi nda kufa bo monango. Tango kofi a inyora ki ba mor, nga pe saye nga pas, to seki wana. Siko yo, na groupe ya ba mama ya ba femme sage po mama zaki na mwa groupe na basi wana ba femme sage ba femme sage ya ba eba to a jibe ba tusu ba kumisa a jibe na pupola pe jibe me na pupola jibe na ndenga politique na mbongo ba liye a politique c'est tout à fait normal, c'est vrai que j'avais débordé ba mama mtupa zaki wana me na telemi kaka, na telemi ba mama na kepe na se mwa video bo mwona ba wana ba video na chiwana ba mama sage baza wana me kome zaye na kadra feti donc c'est pour vous dire que tozo zwa pe ba leso. Tous ont pris ma leçon, et puis toi n'as pas façon totale ça a battu. Au coup t'es na mutu, un sou mutu a comprenna qui était. Alinga banda moi di colo hôtel ils ont bité, son a répondu mutu bepo na boue. Bon, bino de bosa wana, bino boya kate ko politique oni ni boue, bino boya kana babuzoba, na babuzoba na bino pe, ezo na batebele ba kwa presse bino te po exemple bo pe sa bala na bango ya mabe, exemple bo pe sa na communauté, bo pe sa na communauté ke, son na soigné na na ke luka ex na yo, son na soigné na na exposé ex na yo, son na soigné na exposé ba maman bino ata bat ba presa kabino meto bokuta na bepo kasi ba mamo ba finganaka ngere ba papo ba finganaka bano ba fingana bato bala na biso na ndako bana ba papa bana ba mama ba pe na bana yango ba ebele ba vida bino koma ko kangama kangama boza na jimala ko tambula do botambula kaka na kare moko bwe o ezaka ka propre batu na bino bo kenete ke terrain bwe bo bima bwe non po bo finga batu ya ofele bo finga batu ya ofele bofingaka
Oyen na Paris bwe, ofinga ba mama chato rouge pour rien. Ba mama ba tbaluka vi na bango, ba te kaka na bango, ba zana bana, ba zana ba koko, ba na mibali. Oko ngo ya Paris ngo ko sumba mwe loko, biloko msu to mwona ka na chato rouge. Yana ba biloko msu boke nul pa. Oku tali ba tbako ba, ah yo finga ba twe, ah yo bebe. Nga tso mto bina nga, yo finga ba politicien, et ça tout à fait normal, pour ba tbako ma ko comprenne mboka. Ba tupe bele ba koma na kanda ba politicien, bo change. Ah yo to mwona kone ex a mouninga na yo, c'est pas bien. C'est pas bien la famille. Donc, tant que vous avez les réseaux sociaux, il y a des choses à ne pas faire. Gloria, tu es une fille bien. Vous avez des défauts, vous avez des qualités. Mais, si vous avez des belles, vous avez des tigres. Si vous avez des ex, vous avez des cas de la wana. Et puis pourquoi Félix a approché, il n'y a pas un intérêt. Il n'y a pas un intérêt dans la quantité. Pour que soit dans la carinité. Kaini aza kuna zo luka na yeso ki bebe na yazo mese so libele, so ki biberon, ye kuna zana ba problem nina evi, bimo baki ya finga evi, ye kuna zo kota mabonde lipo evi, alimbise ya solo, evi, lobi na mwe evi ya baluke la ete, babo se na makambo ya papimbo mandenge lekaki, po papimbo mapaza na mwasi na yeba kotine na bango libala kuna, ata ba finga na ki ese leka na ngo, ya zo luka makamna ye, yo luka ya papa mwa na obedi, luko za bena papa mwa na, kwa ya kanuna babesi su ya bongote, ils ont un atti na te la famille. Réseaux sociaux, oh y a biso ba congolais, oh y a ba africain. Ça n'a rien à voir na mindele. Au baby si image pose à mobile à solo solo. Y a un appel bino exemple. Ba famille a mibali na bino. Ba loko la milangi. Ba quoi ba mulenga mai. Yo zo mona ka belle famille nga ba linga kanga. Ba linga comme makamba ebi sa moi na bango za la te. Alo ba lobi lelo. Ba tondi si ba tse ma indambu. Ba lobi lobi ba tse ma indambu. Msusu na minute o, ofa na libala na po ma ezana no awa. Nanu komi awa te. Paske mfami mwote ba linga mwana ba mwa kebala mwa si mwwe. Azakana ba skandali na rezo sosyo. Bilo bo benga ango sikse. Tuzo to haba bantu. To haba tumwindu. Ya sikse opola. Ya sikse mwe ezana sansite. Ezana ba imeble. Ezana na mwa ba ranch. Ezana ba nini. Ya sikse buzoba. Famille bandolo bandambu ndambu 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 mukoleke tonda bomoni kaka epanzani abona tande salut merci beaucoup la famille na batino subokota kia wa black line diamant noir toto lala de mama kongo babi comment s'appelle so ya ba gigos na monyo teme na peso ba gros bisous et siko zali merci beaucoup mosantu mabiala mosantu mabiala merci beaucoup merci à Christina Christina louvutama louvetama merci beaucoup na, en même temps na pesi Christine matondo bambote belé bobette diata la miezi merci beaucoup de gros bisous à toi balobi beti kapaya ya yango wana bijou maki gros bisous à toi Lilika Songo Adasa TV ya yango wana Ren Adasa merci beaucoup merci na Ruth Mena merci na Sekenabo Sekenabo Mola merci beaucoup merci na Biatanga Biatanga Epaphras merci beaucoup merci na Belissima Belissima Abel Belissima Abel merci na Nicolas Nicolas Matanga merci beaucoup merci na Kapesa Bella merci beaucoup Pauline Polo merci beaucoup merci na Rich Sefa merci beaucoup merci na bandeko nyoso tout obo kotaki obo partagé en tout cas j'espère que je n'ai blessé personne j'espère que je n'ai pas na su parte na lobi o ezali et servi biso merci na ndeko Alain Kangoma Puya merci pour la 200 étoiles Jean-Claude Mukunia merci beaucoup Mangalatia merci beaucoup Michel Marty merci beaucoup Jokebed Carmina merci beaucoup merci na ba partage merci na ba j'aime j'espère que je n'ai pas blessé on a zaki occasion ya shit na na dimanche à lelo en tout cas ndeko mo eza makasi luka mwa mai mela luka mwa bière ou mwa vin mela kitia mute mama makonga na nka réseaux sociaux mais makam na lobby et c'est Virbiso, en tout cas, ils ont place. Et camarade ennemi, ceux qui camarade a commis camarade ennemi na yo, zo mayeli. Ceux qui camarade a za camarade yambanda na yo, zo mayeli. Bat bazo koufa metozo yebate. Ba poazo ezo tiama, bat bazo yebate. Bat bazo koufe bele. Ko kama Nicole Senga yo angoana. Donc, de ko on a oubi, eza histoire vraie. Eza ba histoire ba réalité. Nina Akan, merci beaucoup. En tout cas, bon dimanche à nous tous. Na pesi ba mbote, nanga na
na na Nadine da Silva, Nadine da Silva de gros bisous et si kozali Bublon de gros bisous et si kozali Siska Kusa ma copine Siska Kusa gros bisous à yo babi Mikolo Siska Kusa mta aussi ma terrain na la plaine oyé vendredi oyé samedi oyé dimanche oyé mbisa kitoko oyé ngulu taba bien o mela moi bière à pio moi jus moi mai ezape sika moko yepe na bana bana basakani yo papa yo mama ozolie na ba brochette kitoko mikate pe abana ezawana donc merveille Lucas o Mikolo o Monica Siska wana eh monika na terrain que tu dois faire na ba wana eh merveille Luca Mikolo so yene ti le loso bo de marika siko to fanda wana to le mo brochette eh wana poza ngo wana za terrain mutu na mutu na kwa za park eh mutu mutu na kwa na ye mutu atila moninga poazo za te mutu bwe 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 mais so pa moni sika mo ba zo tumba ozana enemi na kati wana zo tumba ou azo servir ko kende te ko ba te ko to le en général te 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 kende esika o ebi ke oza sur na batu so moni maman nganda za enemi na ko keno lia kuna te o maman nganda na za pire aza aza pire mbanana ou pire ennemi na oko kota restaurant bongote o nga na za nga mama restaurant nga awa taboye na bine kipe te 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 keba na blo ba yo servir yo keba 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 kende na restaurant kitoko kende na terrain kitoko po o komate ko li bumesele nga pas. En tout cas, voilà la famille. Gros bisous na bisonyo surtout. Merci beaucoup. Bon dimanche, bon dimanche. Siska Kusa, gros bisous. Babi Mikolo, vendredi, samedi, dimanche. Au fond de la Bakota Pierre Fitte. Soza Bakota Stein. Luka na yo maman Nzuzi. Eh, ma Stein kuna, maman Nzuzi. Pas au bois kama na tabakuna. Bimo boebi kate, eh. Maman Nzuzi. Bimo ka boebi e kota ba Stein. Mais soza Bakota ba Pierre Fitte, oh Saint-Denis, oh Paris, oh Marcadé. Po, na kacha Paris, mou pepe ya malongate. Eh, nous pouvons faire un terrain, un parc, eh. Sosa ba zinga zinga, yako lukano siska kusa, azakaka, en pleine, la plaine. Soko kiti na ga, ah, kouta zan ba bus, nyoso. Oh, port de Paris, osa pemeni. Oh, soki la roche, soki, la porte de la chapelle, osa pemeni. Osa mou pepe na yo ya kitoko. Mais ozo liena mu pepe ça dit ba microbe ezo ke na mu pepe zo beta yo yate ko zo le ozo to ko zo pangusa te voilà merci beaucoup Nadège nangina lexalibanga oh Nadège Dubale merci beaucoup Toto Lala gros bisous Sonia Bagigos gros bisous fille de promesse yango wana leader de Mama Congo Blonde Guest gros bisous sikozali fille beni beni jamais jamais errata encore une fois félicitations à toi gloire de Dieu. Fait que qui toque ba champagne à gogo ba vin ba maï ba tonique ba jus en tout cas kotwana en tout cas na non na mona fête ya organisation bongote ba to bazo bundata on tase mesa na meso ke ne ko service service traiteur tokos ba blok ba mole blok ba moto tala sani kitoko na ba couvert eh donc merci beaucoup bon dimanche Mouta ou fin na live au terre, la fin nga moutou te na pesika ba conseil, ma kambi belé to le kan on a vi, ba sa la ngoto skipa, ngote meza ba réalité, ba de kwe belé ba zo be ba banjo to, ba zo ba sike zo ou tate, po to sang sa ba kamarade na ba binemi na biso, to sang sa ba mbanda na ba, ba master na biso, mbanda no mazaka kas, ala sou sou master, pire ya pire ya pire yo, voilà, ba wanande bo kata ba li, hein, msou bo kasa ma bezaka na fami, te, ko kata ka ba li na fami te, kata balie mususu na bazinga zinga nge oloka nga tata mwasi ndoki noko ndoki te kata balie na bazinga zinga yeba isika ni vomoti kaka na moko me ya bien koza na bangwe bele ya mabe po isika probleme koya okoye bate poza na bangwe bele sutu bino bata ba kamarade bele toasu na confiance na bino te nga personnellement kamarade ya bate bele na lingana ngate po esika mabe koya yeza kamadi na entel ye kuna na bango kuna na bango kuna ka kamaradi moko yala kapana yo maeba na mukili mubimba na Belgique aza na batu na Londres na batu na Paris na batu na Allemagne na batu china Kinshasa aza na batu keba na ba kamaradi bongo oya pesa mutu nyoso mbote alobisa mutu nyoso tunde ko kata balie kata balie yo bwana na mobali moko be matika la pire master na yo yona ye boboya na miya tika la pire master na yo tala niveau ngana bwana na mobali me yo tika la pire ye comment ça s'est fait yo camarade na nga
otika di pire ex nanga neni nga na kabwena mobali yo za camarade nanga nanga ku tokumana par hasard mais na ye ba selfie yo ba restaurant o to mona na kio c'est dire que tant yo komi otika la pire ex nanga so ex nanga bali o koma pe pire moi ça ex nanga dans am louvunu pousana musika pousana nga na mobali to kabwana yo otika la pire mobali nanga ale mobali nanga pa bali c'est dire que moi si asika mobali nanga pire yo pe ah mais yo za louvunu Walouvounou, wa master nanga te, yo master nanga te, yo alouvounou. Longwa tchou, kende musika, eh, yo, yo nangana ye to boyana. Me yo za pire kuna. Oh, pi vie na yo te, ex nanga, aza vie non de enin. Tu vois ta ou ya bali, oke pe fe tchangwe, eh, ex nanga bali, oke pe fe tchangwe, boso ngane to beta na de temps en temps, yo siko za wapi. So nga pe na kuzu to kuta na de temps en temps. Eh? Siko yo chika la pire petite ya ex nanga. Ex nanga bali. Ok pe feti eh? Obini pe eh? Ope si bango pe envelope eh? Duvuno eh? Ndo kincho. Toko mo demaske bino ba kamarade ya bui. Eh? Toko ma to fandi to eko demaske bino. Eh? Kende osali pe selfie eh? Ote pe snap. Obaki pe na réseaux sociaux. Mengano pe to ba kamarade na Facebook. Siko tango bwaki selfie wana. Tango bwaki snap. Kasi nga pe na monit. Don se ki bongo po na monet, na bloke yo. Nga na o bloke ya falite yo, na bloke, na yena faux compte, na bando tala yo. Te, nga na bloke yo na faux compte, na bloke yo na vrai compte, na bloke yo na vi na nga solo, na bloke yo pe na vi na nga lokuta. Sa di na bloke yo partout, na vi ya lokuta na bloke yo, na vi ya solo na bloke yo, na faux compte na bloke yo, na vrai compte na bloke yo. Sa di pe na kade na pe na ju kre na mayo, louvounu, ok. Oui. Nga na o bloke ya lokuta te, na bloke, sa di na nzela kutata mundela kukozwa mbote ya paraza. Mundibu kutazwa mbote ya paraza. Na ndingari. Iyo penza te. Iyo komi invisible na omono te. Ata na nzela mbote za te. Iyo komi, iyo pire ex nanga. Depi kan. Toza kine nda kumoko azaye pire yo te. Toza kine nda kumoko. Toza ni sheri. Bozaye ba pire te. Toka wani bo komi ba pire. Popo sola nini. Sikotan yo komi pire ye. O komi pe pire mwasi na ye. Louvounou, bon dimanche.